Est-ce que mosala pamba ezalaka ezalaka te ya saliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba pe oyo komwana na nkamba mokili po ebima banani bakobimisa. Bonjour, différents programmes comme l'émission sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste avec. Maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers de Kamba Nouvelle Jérusalem. Par ces esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukanaka na maboka banani nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba pe oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission
tosengi biso banso tozongisa makanisi sima na kati ya ndako ya Nzambe pote tobanda programme na biso. Programme na biso ebandi na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Centre na loyembo ya bato banso. Tata moyembisa nzembo akoleka kopesa biso nzembo. Mama pasteur kuna na collège akoleka pona kopesa biso losambo ya ebandeli ya programme. Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame silwa nza 2 3 Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame telo mese salu kyangu Nzambi Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame telo mese salu kyangu Nzambi tusadila salu kya Nzambi mukeleka tusadila salu kya Nzambi mukeleka Nzambi mbangi twavuluka tusadila salu kya Nzambi mukeleka tusadila salu kya Nzambi mukeleka Nzambi mbangi twavuluka zola Nzambi muntima kudetwa zola Nzambi muntima ko kekitungidikako bobo bwena muntu ankadya mpemba zola Nzambi muntima ku ungidikako bobo bwena muntu ankadya mpemba tusadila salu kya Nzambi mukeleka tusadila salu kya Nzambi mukeleka Nzambi mbangi twavuluka tusadila salu kya Nzambi mukeleka tusadila salu kya Nzambi mukeleka Nzambi mbangi twavuluka. Tusamu munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Nzambi eto papa kisoloke lukelo Nzambi eto papa dia lungana kyangani Nzambi eto papa dia ngenda kuntima beno batatu luna muna mosi papa simoki mbangu kyangani mwanda velela mama mwilu kya wanga nzitani mama nge kimpovila keto papa simoki mbangu kyangani Nzambi eto ngei Nzambi ngangi uzulu yentoto yebyabyo bibimonikanga yebikabimonikanga ko papa bika uzitiswa kwako karinge Nzambi betu bana baku tuzawedi ntini twisiruki nlongo kyako papa kina kivuvu kinzamvimba ntangu iye masezi ngudi tufukameni tuturiri ntumuntsika tunabafwana kutufuanisa yebu tufukameni gaga papa nsatu zimosi mosi muna betu ngezei zao bika Nzambi utugane na mvutu bontu muna nsatu za kweluzolu la kupapa kadingei vuidi byabyo bibimonikanga bikabimonikanga ko muna betu kibeni katulenisa kilenda ko tata simukimba idia upapa tutadila yempimpe mwini kunge tata Nzambi nge utugana mpevi ina ingei papa itudia mpevi ninge itugana ngangu papa mpasivo tutina masumu kari muna betu kibeni katulenisa kilenda ko tata mwanda velela tala nza itomenifua ye itomenifua sakana kanti nge vuidi yo ngeze isekre bo uyirikila yo papa simoki mbangu kyangani tuka Afrika, Europe, Amerika, zi Oceani ngei kaka una yewisa yelendo papa mukusungika yo
mpasi uvutula yo bontu gangela ya muna kinteti papa memi Kongo Braza Kongo Kinshasa Kongo makongo mama tatu ngevuiri ma utata simu ngani bika luzolu lwa kuluganga mu program kubikiringe mna mdinza ya makongo mako mama tatu tala dibun papa tuyinda takingila nkinsi uneni tukale wao mulumuki mbasi ulubutu kulutata mfuma mbanza tubokeri fono simu kimbangu kyangani utusadi sabe tubana baku mpasi fo tuntambula papa utusadi satata muhanda velela abaka kifulu muna ntima mieto kavuanda muna betu papa katusadi la mamena yetu nsatu papa simu kimbangu kyangani tata muhanda velela tukigena na mokumange tata nzana tala tata telemeni kuna ntwala sikatudikila nge nzambi nge mosi nzawisa utugana di utukubikiri muntangu yi papa tata simu kimbangu kyangani jiri kabifulu muna ntima mieto mpasi muna malongi tata muhanda vela tubaka diamu diandi ngudi diandi foti tusadi sa papa kadi kulu ina mpasi tata muhanda velela idia ubontu kututela ngavo faites moi confiance tata tukigena na mokumange tata nzambi nge ututuadisa muna nkumbwa nge se ye mwana ye tata muhanda velela amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tokofongola Biblia po ete tobanda kotanga na mokanda ya loyembo. Loyembo tokotanga lelo ezali loyembo ya tuku mibale na mitano na nzela ya zomi na mibale kino zomi na mine. Psaume 25 12 à 14. Psaume 25 12 à 14. Etangeli ezali boye na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Yawe atambwisaka moto oyo atosaka ye. Alakisaka ye nzela nini akoki kopona. Moto yango akomona bolamu mpe bana na ye bakozwa mboka oyo Yawe alakaki bango. Yawe ayebisaka basekele na ye na batu oyo batosaka ye. Apesaka bango mayele mpo babatelaka boyokani na ye. Na kombo na tata na mwana pe tata molimo santo. Toleki na tour de chant.
Kambija bamvungugi munanzanza balebekwa asi alwakila mvuzi utukidi bamvungugi munanza balebekwa basi balwakila
Wizidi kwa beto matukidi kaketo Adamu ye Eva basumbuka ija ufumweto isuka yisile Asoto sepela tomoni nzambe itema mya biso mitali azali nzambe ina kengo pena muto sanjola ye asoto sepela tomoni nzambe itema mya biso mitali nesengo pena lokumuto solaye ilate nzambe lelo pelipela basoto ya tokumisa ye abongina loku
Nzambe abongina azali Nzambe sila te azali Nzambe lelo pe libela okumisa ye abongina lokumu bonzambe bwaye bokosila te lelo pe libela basoto ya tokumisa ye kumisa ye azali Nzambe abongina lokumu toyembela ye azali Nzambe abongina lokumu tosanzola ye azali lokumu bana bonzambe bwaye ate azali Nzambe leyo pe libela basoto ya tokumisa ye abongina lokumu bonzambe bwaye bokosila te azali Nzambe lelo pe libela basoto ya tokumisa ye lokumu. Yesu apotamela na damani kwele mateke bato ya maere amunga Matea Maria amunga tamela nanda kwa kwele amunga ya maere amunga mela Mama como Emmanuel,
Marika wanga mobukoto yokomo kamali wasomina motoba azwa ya gobe mabambe Marika wanga mobukoto yokomo kamali wasomina motoba
nda kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu tokosimba lisusu mokanda na nzambe na mbala oyo tokotanga mibeko ya nzambe pe mibeko ya lingomba tokotanga bobeko na nzambe na kobima to Exode chapitre 20 totangi yango na nzela ya yambo kino zomi na sambo. Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Etangeli na biso ezali boye na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Mibeko zomi. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye. Ngai nazali Yawe, Nzambe na yo. Nabimisaki yo na Egypte, esika ozalaki na boumbu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango. Ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo. Awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokumisa yango te pamba te ngai Yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa. Batu oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango, bankoko na bango, mpe na bana ya bankoko na bango. Kasi oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai, nasalelaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima. Kotanga nkombo na ngai Yawe nzambe yo na makambo ya mpamba te. Mpo ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga nkombo na ngai na makambo ya kanisa ngai na mokolo ya bosantu. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba. Kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya okosala mosala moko te. Ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala baumbu na yo, banyama na yo, ezala bapaya oyo bayei kovanda epai na yo. Pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se mpe biloko nyonso oyo ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo na pemaki. Yango wana ngai Yawe na benisa mokolo ya kopema mpe na komisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai Yawe nzambe na yo na pesi yo. Koboma moto te, kosala ekobo te, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te, ezala ndako na ye, mwasi na ye, mosali na ye, mobali to ya mwasi, ezala ngombe to mpunda na ye, ezala ata eloko nini. Na kombo na tata na mwana pe tata molimo santo. Toleki na mibeko zomi na mibale ya lingomba. Tosa leta pamba te bokonzi nyonso eutaka na nzambe. Linga bato banso ata kutu bayini na yo esengeli olinga bango kaka. Te komela bangi to diamba te. Komela masanga langwa te. Kobina te. Kola bolumbu te. Kolala pe bolunda pe te. Kosala
futa mpako ya leta. Kokanga nkanda te, mpe kobombela moninga na yo nkanda te. Ndima mabe na ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba, to ngulu ya mai, kolia yango te. Makaku nyonso ya te, kolia nyoka te. Na kombo na tata, na mwana pe tata molimo santo. Amen. Toleki, tozongeli bayembi, ndenge toyembaki. Elana wele, mwabikisha potami, onda koya bikwele. Esengo lelo na Yerusalemi, mwabikisi potami. Elana wele, mwabikisha potami, onda koya bikwele. Yerusalemi,
tozali na
volontaire bakende na concasseur komema ba brique pe ko bimisa balabala munene sengami na ba na concasseur komema ba brique ba bimisango na balabala. Merci. Obeteleni ohulu yangalala. Obeteleni
Betelemi, Tina Makanda, Mewekeze, Milungwe
Yarumana
Sengami na Maman Rose. Oyo, merci.
Mabutu, Mazele, Magiteza,
ndenge papa yango na toye kopesa ba rapport epai na yo ndo ozali na solution ya makambo manso papa Simoki Mbangu Kiangani. Papa Simoki Mbangu Kiangani nzambe na biso tala tosenge epai na yo toya basani ya pamba yo nde kokisela biso na oyo ezangi moko wabima pamba te papa longola biso bamikakatano longola biso bozangi misala ekomi ebele ya botongi Yelusalemi maboko na biso papa ekauki na yo kaka papa nde tokolela epai na yo nde okobongisela biso yo nde okopesa biso kimia na banzoto mpe na milimo na kati na bandako na bafamille na mokili mobimba papa eza na maboko na yo tala baninga kuna na este papa pasi bazali kolela kaka epai na yo mosungi mosusu azali te akopesa kimia soki yo nzambe te yango wana papa tala elongi na yo na kati na este bana na yo bazwa kimia mingi bazali na posa baya Yelusalemi papa bazokoka te mpona komata nzela ezali te papa yo nde bongisa po te bano bakonyata kati na Yelusalemi baya kotonga mpe Yelusalemi papa kimia tosengi kati na bopito na badispensaire na bapolyclinique papa bazolela kaka epai na yo mutu mosusu te papa baordonnance etondi mbongo ya kosomba kisi kutu ezali te yo nde mosungi yo nde okopesaka kimia po ete bano bazwa kimia batelema mpona kotema kosala mosala na yo lobi ezali mokolo monene ya mbotama na yo nkolo Yesu kobotama ya mbala mibale papa totielike na biso epai na yo bana no baza ya papa latisa moko na moko nguya tambusa bango na biloko ezangi miso yo nde okozala liboso kokide bango ti bakoma kati na mboka abule ebandeli ya programme na biso ti suka topesa na maboko na yo tosengi kimia kati na Yelusalemi tika mabondela Yelusalemi papa yango etambola mokili mobimba mpe bikisa mokili mobimba kimia tosengi na famille centre bamama na biso bandeko na biso bana kimia tosengi na yo moko papa Simoki Mbangu Kiangani nzoto olati ya molimo papa emema ya musuni ebunda ya bituma ndenge na ndenge ezali kobundisa yo papa
mutu mususu azali te kaka yo nzambe molimo santo yango wana papa topesi na maboko na yo nzambe obomba biso kobana ngongo ti tokosisa programme na biso mpe mikolo na mikolo tosengi ozala na biso kotika biso te baproblème na biso basolution mikakatano eza na maboko na yo nzambe kimia tosengi ebandela programme na biso ti tokosilisa na kimia totina maboko na yo nzambe molimo santu na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tosengelaka manso mwana Davidi umfweke na mono ili langa dingalala kiuto manga meso mafwa ya mona fina maisu wiza wankya nzisa mono impo meso kimonangako isukumbwe sado irukomra tata da mwana pwinga nchampe papa simo kimba unkiangani molimo mosanto papa da kwecha kwechi chukuro mpaka dobo sobo chubata bababe chudi msikata mabemba kimamo kesinita nkwa papa kisolo kelo Charles Daniel papa dialunga na kengani Salomo papa diangenda kontima Joseph biba sat kata papa simo kimba ngukiangani mama mwilu kia wanga nzitani Mari muror mabitu papa wadi irakri ningu isu fukumibitano kubosobo papa sinukurere masumu mabitu sinukurere nchorisa mukiri mubimba papa simo kimba nkiangani papa iri chota irak dekrak nyebinteretin bo papa chukutini irak rin biao papa simo kimba nkiangani wadi nchorisi mabila makata monde entier papa motinya mirab solution ja monde entier papa wen papa simo kimba nkiangani papa ri mabero kata mampuru kata pitar sinen pitar sikeke barak makimamu amba bero papa chuba sikbiar bin biao yo ngamunkang makocha kochi parmi minkang mikima rab solution ja banta papa simo kimba nkiangani papa ba mai mo ntonga mem tonga benaki mo ntonga banu biar papa war kata banta benaki bunzangi kapwa papa ba weka banta ikapodinu ko soto banta wari biranga bo mi binen me kansi ba kersi mo ka kek papa chutino kwe chwa so am kwe chukutina tan biar bin biawo papa sin matama o tu soy pour mo soy ko ban bati sin mayam papa mama be maki mamu kerbi sin tankwa papa chudims papa simo kimbanki ngani papa wari estinja pays bitu makera pour ko chakana man ko yidi bira mas papa nying singemba wona pengemba yima nyingen papa chwata di mikarsi misangbo papa les trois Congo Brazzaville Congo Kinshasa Congo Angola Afrique ki makechu makisike biarbin biawo papa tu sors moi nyam tu sen mukir mone papa mpechu mampet papa chwata di mikarsi misangbo papa simo kimbangu kiangani papa tu rompo tu dire mpoin bit ban ba wong anu ko kamba irselemi tu aka keke papa tu sors abitu moi nyam tu sen bitu papa kati yuen dindi wong papa kata mana masa bo mo bitu papa di kata moto mochi ngwate anwa ke pasten to territoire ben to district bo papa kike de bit borawo we ngwa kan cham chun song tu ka bitun song kati ru ndino ngwa bitanu ko papa tu sor sabitu mochi mpechu ma mpeta bitu to atari mikarsi misangbo papa butu bankana mpebo butu bube bo bar butu bosek papa simo kimbanki ngani mpechu ma mas program to nyango to atari mikarsi misangbo yiro komra tata ramwa na puinga champe papa simo kimbanki ngani musanto Enta ni kwange twizidi do wiza wange twizidi do wiza watutanina mambu mengi matuzungidi mawonzonge yoseyemo yuvu yoyo kufu
sila yo makasiko emsampanga kwanda yena mambu mengi matuzungidi mawo tonge yozeyemo yo makasiko emsampanga kwanda yena. O Kongo tata ya mwana pe tamuli musantu. Nzambe tata korospe tamuli musantu prochainement okangani to komisibino to pesibino merci. Merci na maïman sobosal la kabiso. Soki botere misibiso po bolinga kabiso. Na tango yo mingi bazongi na mboka na bino. Bakombo ebongwani bakomi bibembe. Mingi na tango yo bazana bandaku nzoto eningani tango musupe kozanga na ukenda kwa Nzambe bana bakulia nini na kukalme bana na nini nyoso wana pasi na si atango mingi na ba hôpitaux mingi na ba prison mingi na ba zamba bakuluna basali bango mabe bisika kolala ezali soute ba mosusu pe bitumba ba guerre d'agression ezangisi bango bisika kolala bakomi koyenga yenga bango banso baza kotala yo na biso bayo to komisa yo tango to koma moko na moko afungolaki ba dossier ya ko tina pasio ezingi biso ndi mabondeli ya mama pe ya papa toba na biso nyonso oyebi yango tozana eliki ya ete aona Yerusalemi ya sika epa yo Nzambe kolospeta mweso bozalaka bese bolimbisi biso oyoka mabondeli na biso po mabondeli yango kobikisa mokili mobimba fete na biso ya paki esili tozo kota na fete ya mbotama ya yokolo Yesu pada lungana kiangani to tondisa mena esango na tina ete yo Nzambe na biso olimbisi batana yo a olimbisi biso tia biso lebel na motema na yo pesa biso manso laka biso to bebisaki mingi obongisa biso na tango eleki kasi to bebisaki tango to zuma bosolo satu tokomi komela masanga tokomi kosala yo osilikaki ena bandaku bamama bakomaki na toyo kosenga pana yo limbisa biso zongisela biso po ete ndenge na ebandeli tata azala toujours responsable na fête tozo kota ya monene ya le 25 mai Nzambe ya mawa kanisila biso kolo Yesu aya kobotama na mitemo na biso aya kosukula biso kolimba biso kobatela lingomba pe kobatela mokili mi soki yo Nzambe tembele tosila kala le babotola mokili oyo kala pamba te mokili mobeluloka mokili oyo RDC etonda na nkita etonda na bomengo Nzambe na mawa tozana pasi na mokolo lelo lifuti ya mala esengo na kati ya mitema ezalaka te pamba te soko vivre na pasi okotika biso kaka boye pasi na biso kosala mokolo nini Nzambe na biso yokela biso mawa limbisa mabongo na biso kotala yango te kabela biso bongisa biso na biso na bana biso bakoko oyo bakoki na nsima toza kosenga bomengo esengo obangi na yo toza na elikia oyo Nzambe olaka ekosalamela biso maloba na yo eleka mapambole tosengi ezala na biso na ntango zengi suka kombo ya ntango na peta molimo santo amen.
na kombo la tata na mwana pe tata tokomi na lipamboli ya bana pe bozwi makabo mosala moye mopesami na révérend Mbau Bamona Joseph. na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tokomi neleko ya lipamboli ya bana na yango tobengi baboti ya bana na bana na bino boya liboso. La grande chorale de dirigeants au Tambo Nzembo. Tosengi ba pasteur ezolo bati baza konde tosengi na ba pasteur misato baleka liboso 5 pasteur boya liboso tobondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu nzambe wa biso papa Simon Kimbangu Kiangani yambo totondi obotondi pamba te bolingo bwayo ezali monene ya mibale papa tosengi bolimbisi pamba te tokomi na tango ya lipamboli ya bana tozali kaka bato papa limbisa biso yo moko kita papa osala mosala moye biso tozala kaka simple instrument otambwisa biso ebandeli pe suka o kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tika toyoka liloba ya tata nzambe oka Israele nzambe wa biso azali mokonzi moko okolinga yawe nzambe na yo na motema moko molimo na yo mobimba pe na makanisi tika ete malako mayengai na kolaka yo mazala na motema na yo na ntina ete oyebisa mango na bana na yo pe osolola mango na tango bofandi na kati na ndako na tango bozali na mobembo to na tango bozali kolala to na tango bozali kolamuka. Nkolo Yesu Kristo aloba ete bokeba ete botiola moko kati na bana mikete pamba te nazali koloba na bino ete banze kuna na likolo bakotala kelongi ya tata na ngai tango inso
tata na bino kuna na likolo alingi te ete moko kati na bana mike abunga te. Yango wana soki nani akoyangela mwana moke na nkembo na ngai, akoyangela ngai. Bamemela ye bana mike ete apambola bango, bayekoli bapamela bango. Yesu amonaka bongo asili kaka, alobaka na bango ete botika bana mike baya mboka na ngai bopekisa bango te. Pamba te bokonzi na likolo ezali pona bato bazali na lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soko moto nani akoyamba bokonzi na likolo lokola mwana mukete akokota na likolo te. Azingaka bango na maboko, apambola bango, atiaka maboko likolo na bango. Toyanganya wa biso banso liboso ya tata Nzambe pe liboso na bato banso pona kopesa bana oyo na tata Nzambe pe na lingomba na ye. Tosepeli elongo na batata na bamama pona likabo liuti na tata Nzambe. Tika babokola malamu bana oyo, balakisa bango makambo ya kobikisa milimo na bango, pe batinda bango tango yiso, epai ya nkolo na biso Yesu Kristo oyo azali ndeko monene na bana. Na kombo ya lingomba ya nkolo na biso Yesu Kristo, nazali kotuna bino mibale liboso ya tata Nzambe, bondimi ete bana na bino bazali likabo euti na tata Nzambe, mpe bokola bango, kati na bolingo ya tata Nzambe uta bomwana na bango bondimi bongo. Na nguya ya tata Nzambe pe molimo mosantu, bondimi solo ete bokolisa bana kaka na nzela ya nkolo pe bongisa bizaleli na bino nyonso na ndako na bino na makambo na bino, manso ete bana bazala kaka na etamboli elamu kati na nkolo na biso Yesu Kristo bondimi bongo. Batata na bamama, toyambi azali mobateli malamu na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu. Tika yawe apambola bino pe abatela bino. Tika yawe amonisa bino elongi na ye pe apesa bino ngolu na ye. Tika yawe abongola elongi na ye pai na bino pe apesa bino kimia. Tobondela tata Nzambe tata wa bato banso, totondi yo pona likabo pesi na bana na yo oyo, sunga bango babokola bana oyo na bango petika ete babongisa makambo na bango kati na bandako na bango mpe bayebisa ezaleli elamu ya nkolo na biso Yesu Kristo oyo bana bakoki kolanda awa na se. Tata Nzambe yokela biso na ntina na bana oyo, sunga bango na mabe manso ya mokili, batela bango na bolingo na yo mpe kobikisama ya bomoi kati na nkolo na biso Yesu Kristo mwana na yo ya bolingo. Bongisela bango esika tosengi manso okombo ya tata pe molimo mosantu. Tika mapamboli ya nkolo na biso Yesu Kristo mpe bolingo batata Nzambe pe bosungi uta lelo kino lobiko na lobiko. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tobengi ba papa na ba mama selo boya liboso po atosala mosala ya makabo ba biso.
Tobondela o kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu nzambe wa biso papa Simon Kimbangu Kiangani totondi yo botondi otoba lelo mokolo monene mokolo mwa sambo oye pesamela biso mokumba ete soki na ndako ya nzambe to mata maboko pamba te nde na yango batata pe bamama selo batamboli bisika bana bayo bazali moko na moko asemboli loboko atie loboko na sani pambola baye basili kotia loboko na bango na sani mingi pe papa batie te na ntina ya bozangi kanisela bakoka kotia bamama pe batata selo batamboli ebisika bana bayo bazali mokumba monene pesa bango nzoto makasi longola maladi mikakatano po ete bakoba kosala mosala oyo kino suka bo tosengi manso okombo ya tata mwana tata molimo santu amen.
nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Ntango na biso ekoki kozongela lisusu manzambi. Sika tokotanga Yambo tokotanga Deutéronome chapitre 30 verset 19 à 20. Kozongela mibeko to mitano ya Moïse na mokapo ya tuku bisatu. Nzela ya zomi na libwa kino tuku mibale. Deutéronome chapitre 30 verset 19 à 20. Ndeto sukisi na Apocalypse chapitre 3 verset 20. Et moniseli ya Yohani mokapo ya misatu nzela ya tuku mibale. Yambo tozongeli ba texte o totangaki liboso totangaki psaume 25 12 à 14. Psaume 25 12 à 14. Tolekaki en Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Toekotanga les 12 préceptes kimbagistes. Sika, totangi Deutéronome 30, 19 à 20, Apocalypse 3, 20. Sika, etang elizali boye na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Deutéronome chapitre 30, verset 19. Likolo nase ezali koyoka ngai. Ekozala batémoin po efunda kabino. Lelo natie liboso na bino bomoi mpe liwa. Mapamboli mpe masuma. Bopona bomoi. Mpo bino na bana na bino bozala na bomoi. Bolingaka Yawe nzambe na bino botosaka ye. Bokangama na ye. Wana bokowumela mingi na mboka oyo Yawe akataki seleka ete akopesa na bakoko na bino Abraham, Isaac pe Jacob. Na kombo na tata na mwana pe tata molimo santo. Totangi mokanda ya suka Apocalypse chapitre 3 verset 20. Balobi na biso boye. Ngai oyo na telemi liboso na porte na bino mpe nazali kobeta. Soki moto ayoki mongongo na ngai mpe afongoli porte na kokota na ndako na ye. Bongo ngai na ye tokolia esika moko. Na kombo na tata na mwana pe tata molimo santo. Amen. Tobondela. Na kombo na tata na mwana pe tata molimo santo. Tata nzambe kolospe tata Simo Kimbangu kyangani nzambe molimo santo mokonzi abule mokonzi lingomba. Tokoki kobelela yo na bibebo na biso ya mbindo te. Yoka mawakita ozale longo moko na biso. Pona biso moko tokokoka te. Zambe ezali monen, lisungi na yo esengami. Yokela biso mawa, yokela pe mokili mobimba. Tambwisa programu oyo ebandeli katikati pe suka na nkombo na tata na mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo na tata na mwana pe tata molimo santo. Biso banso ezala mwana moke ezala ayebi nyama oto bengaka mbwa. Mbwa azali na makolo mine. Malandaka kaka nzela moko. Moto azali pe na miso mibale. Kasi amonda kaka likamu mbala moko. Matoi pe eza mibale, me yokaka pe likamu mbala moko. Na yenga ya lelo, likamu toko yoka te toko mona, to toko landa nzela, oyo totangi na kati na mukana na nzambe.
Totangi la psaume 25, la verset 12 à verset 14. Psaume 25, yango mobimba ezali loyembo ya David. Loyembo yango ezali mabondeli. Ezali loyembo ya confiance na tata Nzambe. Banda 5 tina verset na psaume 39, ezali expérience ya ba o basalaki Nzambe na kala balakisi biso mpote biso bandimi o tokomi lelo toyeba lolenge tokotambola mpote tokweyisama te po Nzambe atambwisa biso. Na kati na psaume wana na verset 12 tina verset 14 nazwi makambo mine. Likambo liboso kopona babi oyo akolingaka Nzambe akotambola na nzela na ye, Nzambe akolakisa ye nzela oyo ye akopona pona kotambola. Nazwi liloba mosusu bobangi ya Nzambe. Na bobangi ya Nzambe ezali bobangi oyo kolengisa biso te lokola na moni nyoka. Mais bobangi oyo bazali koloba na biso awa ezali respect, botosi, komikitisa, koyeba bonzambe ya Nzambe, reconnaissance ya pouvoir ya autorité. Yango toloba nde bandeli la mayel. Ya misato tomoni kotambola bomoko. Kotambola bomoko na tata Nzambe akolakisa yo mabomba mina ye to ba secret na ye. Kotambola na Nzambe akobongola camarade wana botosi wana ekokoma ki camarade okokoma molingami intime ya tata Nzambe. Kola koko Abraham atosaki obaki na tika mboka bankoko na ye akene na mokili oyo akolakisa ye nde akomaki tata na mabota. Botosi na ye soko tali na Genèse chapitre 12 verset 1 verset 2 okomona yango akomaki molingami na tata Nzambe. Esaïe chapitre 41 verset 8 Nzambe alingaki Abraham aponaki ye. Yamine lisungi ya Nzambe. Nzambe akolakisa yo nzela kolanda. Nzela yo Nzamba akolakisa yo ekobetisa yo mabaku te. Akotia pole, akotia lumière. Akolona yo oyemo na psaume 119 na verset 105. Nzela na ye mwinda ekozala kongengela ye. Mwinda yango ekongelo ezali eloko mususu te, ezali nde mobeko yo direction ndenge kotambola. Mobeko yango tozwi yango na Exode na chapitre 20 na verset 1 na verset 17. Ndenge tolobi ete mobeko ezango etambwisaka bomoi na biso mobimba mokolo na mokolo nde etambwisami na mobeko. Ezala na leta etambwisami na mobeko. Na ndenge nini? Ya yambo mobeko akolakisa biso nzela oyo tokoki kolanda ya malamu. Yango tokolanda toponi tozwi ya mabe ne tokotika po ezana ba conséquences ebele. Mobeko ekobatela biso ekozala mwinda mpo ete tokweya na ba tentation ya moyini satana te na ba piège to mitambo oyo satana tiaka na lolenge nyonso. Mais soko zala mobeko okolonga na yango. Mobeko yel mobeko epesaka biso kimia. Mobeko batata ba mama toyebi yango nyonso zomi na tuko tanga yango. Mena ko zongela siko ko tanga lobeko nyonso zomi te mpe nazana mobeko moko te na kozwa pote na limola pote mibeko valeur moko. Mais eloko na kolobela lelo ezali moral. La morale.
Moral ezali evangeli to etamboli ya mondimi. La morale chrétienne etamboli ya mondimi. Basubasma wana lokola toyebaka ngo te yango de ekedo kokweyisa biso na masumu na kokweyisa mibeko ya mobimba. Soki toyebi basubasma ya mobeko tokokweya te tokokweya lisusu te. Yango tobengi la morale chrétienne etamboli evangeli ya mondimi ezalaka ndenge nini. Na Nouveau Testament morale yango tobengaka doctrine. La doctrine. Doctrine ezali makanisi esaleli etamboli elobeli ya mokonzi moko boye ya monene. Doctrine toyambaka ngo na nzela ya kondima. Soki na ndimi makanisi wana, na ndimi esaleli wana, na ndimi etamboli wana, na dere na doctrine wana. Na nzela ya foi kondima pe na nzela ya batisi. On se tango na ndimi likamwana na zui baptême na nzela wana. Et quand échéant tozala tolobelaka mingi doctrine ya christianisme esaleli et lobeli ya nkolo Yesu le Christ. Kana biso lelo biso awo ezali kimbangisme matei makanisi esaleli elobeli papa Simon Kimba. Le corps tokoimba kimbangisme parce que to nous adhérer to koti tondimi etambo esaleli wana nde tokoimba kimbangiste. Doctrine na biso ezali kimbangisme. Ayenyos totika ki otoboyaki na bispai bepai to utaki memaleme na katikati na biso nzoka nde ekoki komona na te. Ola toyambi doctrine ya sika tokomi batu ya sika tokosala makambo ya sika. Corinthiens chapitre 13 verset 11. Azalaki mwana muki na lobaki na salaki mesika na komi mokolo na komi tata kosala makambo tata na kosala makambo mikolo na kosala so makambo bana mi. Mais eloko tozali komona toleto tekende liboso to tambola na molimu tambola na yango te tozali komona kosalela na musuni. Nzoka nde Jean alobi na biso na chapitre 4 verset 23. Jean 4 23 babi te Nzambe azala besoin ya basambeli ya solo, les vrais adorateurs ba oyo basambela ka Nzambe na solo mpe na molimu. Bango nde tosala bango mposa lelo, bango tosala bango mposa sika oyo basambeli ya solo, me ba hypocrite te. Kosambela na solo ezali kosala likeseni na misala ya bapakano, na misala ya nzoto, na misala ya limo. Batata ba mama esengeli na biso likeseni emonana katikati ya batata ba mama na kati na mabala na bango, bana na kati na liboso baboti na bango, biso bandimi biso na kati na lingomba etamboli na biso ezali ndenge nini. La morale chrétienne. Nako epengle likambo moko lazali komona tozali kokotisa maleme na kati na lisanga oyo bolongomani te. Akambo ya mabala. Partout au kati na temple awa na ba paroisse na bipai to uti to tiki makambo ba dossier ya mabala. Ba dossier oyo koboma mabala. Ezala kuna na ville sainte. Likambo wana ezali kokota na ndenge nini? Pona nini likambo wana ezozwa bozoyo bate ba désordre na ezo wuta na ba foyer yango ezo ya na kati na ndako Nzambe na lingomba parce que famille nde ezali la cellule base ya lingomba pe nation ke kuna na base toza koyoka na te bankanda wana li lisusu kati na mabala na biso te. Biso tozalaki batu te, toyebanaki na Nzambe te, totukamaki tocholamaki
tosekamaki tozali komela communion tozalaki boye na boye me lelo tokomi lingomba. 1 Pierre chapitre 2 verset 1 à 10 komi sacerdoce royal libota ya banganga me bizaleli wana ezowuta wapi? Tomeka koretouche, tomeka kotala makambo, tobongisa makambo na libala. Chapitre 13, na verset 4 tina verset 5. Misama, mais tokotisi posa ya mbongo kati na mabala. Toyebana kite tozali ba pauvre to toyebana kite tozali ba riche. Makambo na ekoteli na nzela nini? Yango na ndenge tozali ko yango monika lobi te toyebi ko yiba te. Ezaleli ya bandimi. Yango ndeza ko wana. Apôtre Jacques à Lobiboy. Jacques chapitre 1 verset 16 à 27. Esengeli na biso tosambelaka na molimo. Soki tozosambela na molimo biloko wana tozomona ndezomona na te. Soki tozosambela na molimo ne kowela na katikati na biso ezali te. Parce que même dans Jacques na chapitre 4 abi ezali kowela ezouta na misu na biso. Yango ezobundisa biso na molimo. Yango na verset 22 et si on atangi na verset 22 abi tosalela oyo baza kote ya biso. Mais la parole de Dieu. Oyo tozali ko yoka ndenge toteya ni wala soki to bimi di banda to kena ba foyer to kende ko salela yango to nous limiter pe na ko yoka kaka te to bima na libanda esili wana to kozwila ngo litomba moko te to pesa nzoto na biso mbeka likamonini oyo eleki monene oyo tozokoka te na ba foyer na biso oyo eleki mokunzi to monene ya Papa Simon Kimba. Est-ce que to yibi Papa Simon Kimba? Mais ndenge ni problème okeza na foyer na bino bozo kokositi sango te boyibi Simon Kimba ondenge oyebeli ndenge ni boyibi Simon Kimba ote to yeba ki ete aza sukisa likamona eza na foyer na bino si ezwinzela mais eza mawa mingi pona biso yango na apôtre Paul alobi na chapitre 12 Romains chapitre 12 verset 1 à 2 to pesa nzoto na biso mbeka to sambela na molimo mpo ete nzambe akokokanisela biso. Morale chrétienne, Jérémie a ben yango bondeko ya sika, nouvelle alliance. Jérémie a ben yango nouvelle alliance, totali na Jérémie chapitre 31, verset 31 à 34. Nouvelle alliance. Nouvelle alliance, Nzambe alakaki kosala na libota na ye akopona libota mususu ya sika oya kosala na bondeko na bango oya kosala na bango bondeko yango basali na biso na ntongo mobeko na mpokwa ntongo libondeli na mpokwa mobondeli bu nouvelle mais mbongona ezola kati na biso te. Ézéchiel na tour na ye abengi la morale chrétienne abengi yango molimo esprit. Donc mobeko eza molimo. Oya eza na mobeko eza na molimo. Eza na mobeko te eza na molimo te. Ézéchiel chapitre 36 verset 26 à 27. Nakopesa bino molimo ya sika mpote bo tosa mibeko na ngai. Nakopesa bino molimo ya sika mpote bo tinda mana bitinda na ngai. Jadi oyo azali kotosa mibeko na nzambe te, azali na molimo na nzambe te. C'est ça ozala molimo na nzambe te, ozala molimo nyoka. Si ozala molimo ya Papa Simon Kimba Mukiangani te, alors quel est le motif de votre présence parmi nous? Pour nini ozali katela biso? Parce que biso tozali imprégné na molimo ya Papa Simon Kimba Mukiangani, molimo ya botosi. Yango na batata ba mama soki tozali ba croyant kimbangiste tolito yeba mobeko malamu tala rétrospective ya etamboli na yo motema na yo ezali moto est-ce que ozali nyonso wana yango nde ezali kosala mpote mibeko etosama mama na likambo na mobeko
Lévitique chapitre 19, verset 1 à 2. Bozala ba santu, lokola tata na bino azali mo santu. Biso to sambela kanzambe. Nzambe azali mo santu, papa Simon Kimbangu bela ye, to zala ba santu. To zala moral na biso zala normal. Posé ndenge ye moko alobakango. Tolongwe na mobeko oyo tobengi morale chrétienne, toye na 12 préceptes kimbangistes. C'est la sanctification. Kobulisama. Awa na kolobela komela masanga te. Na kotisi komela likaya te, kolia ngulu te, mato makako kobina te. Na bongo li eloko moko te. Na sangisi yango na ndenge na tangele ngo na kati na mukanda na Nzambe. 1 Corinthiens chapitre 10 versets 6 à 7 au sauté auquel na verset 11. Paul azoloba boyi na verset 6. Oyo nyonso oyo bango basalaki bana Israël. Oyo nyonso basalaki lolenge bango batambolelaki. Yango bakomeli biso. Pote biso tokomi lelo tozala ba idolâtre te. Idolâtrie wana yelaki bango na nini? Na ntango bakotaki na kati na mboka elaka, bazali kolia, bazali komela, bamoni esengo, babosani Nzambe na bango. Babosani mibeko. Batandi mesa molai kolia komela n'importe où nyonso monene esengo iza na bango. Ndenge biso to salaka. Yango na balobi to sala ba idolâtre te. Na verset 11 balobi oyo nyonso na salamaki ekomami pona biso ba itokomi na ekeko ya mine to kweya te. Yango na boboli ebimi na kati na précepte kimbangiste tolia oyo te tolia oyo te olia parce que ba o basalelaki yango bakweyaki. Yango na batata ba mama tango bakweyi ekomi désobéissance c'est ba buki mobeko na Nzambe bakweyi na mobeko. Soki okweyi na mobeko na désobéissance okomi kosala idolâtrie. Tokomi kosala idolâtrie. Bazali ko telema, bazali ko mela, bazali ko bina, bazali kosala n'importe quoi. Nzokande balobi na biso boy. Ba oyo ba buka ka mobeko na Nzambe bazali lokola ba magicien. Mokolo Nzambe akosambisa ba magicien, ba oyo nyonso ba buka mobeko na Nzambe bakosambisa bango lokola ba magie, bakotia biso na molongo ba magicien. Biso ba oyo tosalaka lisumu na nko bakotia biso na molongo ya bandoki. 1 Samuel chapitre 15 verset 21 donc komona yango ndenge Nzambe aza ko expliquer yango na ntango Saul akweyaki na lisumu. Yango na batata ba maman to sala masumu na côté. Parce que Hébreux chapitre 10 verset 26 arobi lisumu na nko elimisa makate. Nani ayebite que biso to liaka ngulu te to bina kate. Nani ayebi yango te. Parce que na malongi kuna déjà to soka ngo avant to ya kokoma awa. Mais banani o babina, banani o bazako lia ngulu, banani bazako lia makako. Donc, en ayant la connaissance, c'est dit aux alliés que ça l'a nanko. Alors que tous ça l'a nanko, boli et pas une avis sur les alliés, tous alliés que la kaka jugement dernier. Pareil à mon ningo et tigala na kiti, bazako bengue ezo lela, olinko song samote. Ata mwana na ye aza gemir aza kolela na ya kangi kaka motema lokola mbala musuku taze mawe mwana boye etozo salama kamwa ndoki onto tondi awa bandoki te biso ko sala bandoki te bana ya papa Simon Kimbangu tozana lembo ala eseri na biso to sala basalo yango na balobi na biso kolia komela kobina ekokotisa biso na bokonzi ya likolo te. Bokonzi ya likolo te, ce sont des futilités, ce sont des sentiments mesquins. 2 minutes après esili
to bina ki to lia ki ezate. Yango na batata ba mama na remet baobi biloko nyonso wana ekokotisa biso na likolo te. Mais nzoka nde ezali ko privé biso bolingo na Nzambe. Azali ko bwaka libondeli na biso na bondela kana soke yano te. Proverbe 28 verset 9. Libondeli ya mutu masumu eyoka na kate liboso na Nzambe. Yango na batata ba mama esengeli tozala bandimi ya solo to yeba ko sosola eloko di tozali ko sala. Totangaki na Deutéronome chapitre 30 verset 19 à 20. Kuna Nzambe azali kozwa tovandi na lola la témoin ete na blo liboso ya mutu ye moko pona libre arbitre pona moko na che liwa na lisuma na gauche na che na droite sengo mobeko lipamboli pona yo moko na biloko mibale yo poni nini batata ba mama moto na moto azali na libre arbitre ko pona nzela oyo alingi kolanda parce que batiango liboso na biso pona yo moko solo ozali libre ko pona nzela nini yo kolanda mais kasi ozali libre te na kopona ba conséquence nini ekoya na likambo oyo yo ozali kopona na nzela oyo ozali kolinga kolanda ozali libre ko yebo yebi ba conséquence ezali kuna te ezali secret ya Nzambe ye moko mabe elandaka kaka mabe ya oyo asalaka yango bolamu elandaka pe kaka bolamu na oyo asalelaka bolamu mais Nzambe lokola azali bolingo malgré atie tableau ma pesi biso sungi biso apesi biso nzela alakisi biso nzela ni tokolanda kosambela prier sans cesse mpe kokengela ezali kotango nyonso na rétroviseur lokola chauffeur na nzela azali kotala rétroviseur eza na kati azali kotala rétroviseur eza na mipanzi ozali kokengela mpo tosala accident te yango wana batata ba mama Nzambe amekaka mutu te Nzambe amekaka mutu te Nzambe mutu amekaki ngai te Nzambe amekaka mutu te mposa na biso lisumu kanu azwa décision akokisa yango ezali ko mais soki tokopona nzela ya mayele tokolonga na yango yango na batata ba mama na chapitre oyo Nzambe atindaka mutu na makasi te na uti koloba te libre arbitre yo moko pona abe yo moko soko kopona malamu yo tindi mutu na makasi te alakisa kaka ba conséquence abi kuna alakisi obuka mibeko na ye ezali malgré to moni ba conséquence dango mais lokola mutu asaka na mission wana yango na batata ba mama topona lipamboli oyo eyaka na nzela ya botosi na ndenge na Nzambe ndenge biso kasi topona liwa te na nzela ya lisuma ya mpamela mpo te tokokomona mpasi mokolo wana kopona décision na yo décision na ngai naponi nini décision na ngai décision na yo oponi nini mingi topona kaka mabe po toyebi tozo vivre na mokili tozo mona batata ba mama ngote lokola tolandila ba mabondela na biso batokomi leo na nzoto makasi toye na ndako Nzambe eza esekote kasi esengo ezali ke towumela na mokili na nzela na Nzambe toyeba tata Nzambe nkolo mpe Molimo Santu mpe toyeba kosalela ye nde esengo eza te lokola ozofanda na mokili ezali na ntina te kopona ezali likambo ya yo moko te plutôt
Pour la nina lobi ezali kamula yo moko te parce que tant ozali kopona, il faut yeba tozana génération. Ozana génération ya yo, bana na yo, bana ya bana na yo, bana ya bankoko bantekolo na yo. Bako vivre selon kopona oyo oponi lelo. Soko oponi mabe, o transmettre mabe wana parce que ya talobi yango. Na pesa ke tout na libota ya liboso ya mibale ya misatu ya mine na bao balingaka ngai te pe batosaka mibeko na ngai te. Donc lelo nous avons tout intérêt à koyeba ko to pone malam mpote te transmettre na ba génération future. Ndenge balobela kibiso lobi kuna na 1921 papa Simon Kimbangu bila ba koko na biso to poni ko kangama, to poni mpasi, to poni fimbo, to poni boloko. Mpote bana na biso bakoya Simon bazala ne sengo ndenge to vandi na bakiti lelo. Na ebite kuna bakimaki na mbazan soki bafande na bakite kitoko lokola tovandi wana. Mais nzela baponaki ezaki ya mabe, baponaki nzela ya pasi, mpo ete biso tokomi lelo tozala na esengo. Batata ba mama mingi kati na biso lelo tozali na pasi. Ndenge nazoloba wana ozali ko motema na yo conscience ezo kolakisa yo lolenge nazali lelo ezali nzela onga na ponaki. Classe na yo ekufaki balobaki te kolanda nzela ya mibali to ya basi te bapekisaki yo yokaki te. Classe na yo ekufa lokola classe peut-être faut soit charge ya mwana mwasi wana classe ebebi tala ndenge oza kosala lelo oza komona lelo po nzela oyo oponaki moto aponelaki yango te. Lego sa komona lelo yo moko pona kinzela wana. Bano okuta na libala te, olinga kotosa babo kilote bako te, yo yango tosala yango. Romains chapitre 6 verset 21. Les salaires du péché c'est la mort. Mpasio tosala yango ezali lifuti ya oyo tolonaki. Lelo na biso batozali to yebisami na yebite soki to poni nini. Biso to pona lokola Josué alobaki na chapitre 24 verset 15. Ngai na ndako na ngai to poni ko salela nzambe na bomoi. Poni nani? Montra moto azo mokanu akoyeba nzela nini yo zali ko pona le. Nge to sana kati na lingo baza kote ya biso. To zela ba miracle te. Ba miracle te. Ba yeba mona ki miracle ya Yesu ba Ayeba mon awa na contre et sik na ngombo to batu ba mona ki ndenge papa Simon Kimbangu asekwisaki mama Dina est-ce que contre bango est-ce que batu no se ba bongona pote yo pona nzela malamu ozo la miracle sala mapo pona nzela malamu eko sala déjà trop tard miracle ndima oyoka yoka otozali koloba pote to kokosala lelo ala batata ba mama lipamboli ezali ya mutu moko ye moko ndenga za kosala mingi kati na biso beta katolo nga biso to kopamo parce que biso za ba descendant ya ba disciple ya papa Simon Kimbangu tozali ya wana eko kwela bino to eko wumele na famille que lorsque vous allez obéir pamboli soki bino pe boko tosa bongo boko zali pamboli wana mais ka soki boko tosa te boko zali pamboli wana te. Ngana batata ba mama esengel la bisto longo la binzambi nyosi ya mike Josué tango atika ki bango bango no bandima ki te biso to to poni nzambe mais atika ki bango te na verset 23 alobi kasibolo bongisa moral to poni nzela ya papa Simon Kimbangu to salela ye kasi to bongisa moral to bongisa bizali to se bebe kuna ye to landa oyo ye azali kotenda biso soki te kozana biso pam. Batata ba maman, lobby tozali le 25 Noël. Noël ya lobby ezali lisusu te que maman Marina Joseph ba uta na Nazareth ba matina mpunda ba ye na Bethlehem kuna ba kozwanda kote parce que ba protocole ba bosana ki bango ba ko kombola pe ba ko tia Yesu likolo na ndako elelo non. Ezali sur le 25 mai na 1916 te oyo papa mfombanza botamaki kuna na nganda ya ba mais yelu mbotama oyo komi ya
ya motema. Yango dans Apocalypse chapitre 3 verset 20 biso ndenge nkolo atikeli biso responsabilité ndenge nazoba soki yo koyamba ye soki nga na koyamba ye etali bobele ngai eza so likambo na ye azali kokende azali koya azali kokende azali koya azali kozonga bolingo na ye kati na biso yango me biso tozali koboya ye yango na batata ba mama nde totangaki na église ya Laodicée église ya nkolo mais église ezalaki église ya monene bazalaki na bozwi ebele na matériel mbongo bazalaki ebele mais na molimo babi bazalaki moto te bazalaki mpio te lokola bakufi miso po makamba bazali kosala lokola bato baza komona te nzoka nde bazalaki bandimi yango na babenganaki nkolo na kati na bango na mitema na bango nkolo azalaki su na place te nkolo abi akolanda susu lisanga te akokende kotelema na porte ya moko na moko akobeta na ntango wana obito abotamaki na awa na nkamba mais lelo azobotama na molimo donc aza na force aza na puissance ya omniprésence partout azali kobeta na porte oyo akondima akofongola awa biso sali kozela lobi akobotama lobi le 25 mai mais a lobi aza déjà na porte na biso banda motango wana azaka de azali boso abetaka est-ce que ofongola lobi de oyo akondima na tango na kobeta kofongola lokola bazalaka toujours misato tata mwana pe molimo santo bakoya epai na yo okozanga eloko te okozanga eloko te asi ayaki déjà aza na porte azobeta yo zozela bota malobi mena azobeta ese nkanda na motema esi elongwe réconciliation katikati na biso esi esalami na bafamille na biso na bacouple na biso yo zozela lobi le 25 mais lelo batata ba mama na molimo nzambe azali plus puissant plus virulent que na musuni parce que Yesu tanga botamaki afani na elelo bibwele Herode azobongisa pa boma bana Yesu nzambe ayebaki mais alobaki na Marite mama zwanga itoki en Égypte parce que Herode alinga boma non bazala na musuni azalaki aloko kosala salaki te esengalaki fois kibisa mwana esengeli banjelu ba ya ko yebisa babate na bampate que lelo mwana na nzamba botemeli bino na Yerusalem mais Yesu azalaki nzambe akende ko yebisa babate na babwele te na nesobe ki nzambe na botami kati na bino asalaki yango te yango na esenga na biso tozala na molimo makasi to molimo ezala mingi nzoto ezala mokete molimo ezala mingi nzoto ezala te tozana molimo nzoto susu prani parce que vile on se soum c'est comme il soum yango na batata ba mama nzambe na ntango kolia na ntango komela solo ya kitoko nde ebimaka surtout soki biloko ngo eza kitoko Abraham na kolia na komela Genèse chapitre 18 verset 17 alobi est-ce que na kobombela Abraham maïto zuli kitoko no sala na Sodome ezali tozali na tout intérêt ya kofongola motema nzambe akota kati na biso ako kolia toko kolia na ye toko komela na ye longo mpote akoyebisa biso mabomba mimingi oyo kosunga biso mpote musala na biso monene na biso esengo na biso ekokomonana tozela te kaka lokolo ekobi lobi tango tozo fete ya le lobi le 26 le 27 tobengani nkolo na motema na biso tozongeli kazaka na biso ya kala mais eloko nini tozali kosala nzambe akosepela bongo na biso te toyeba nini tozali kopona yango wana teme na biso ya mokolo malelo na bomoi na biso wana se toyeba kopona
savoir faire le choix. Et ils allaient influencer bon moïna yo mobimba. Ce qui osali erreur, osali ko pona mama be, yango le ko kema be le ko kede tina suka et ko sala fatal ko bongisa ngo lisusu te. Na komo na tata na mwana pedi ko santo. Amen. Tobondela. Tate to dira mu mazulu, bika nkumbwa ko yazitu swa. Bika kimfumu kia kukiza. Bika luzolo loko la vanga mavava ntoto bonsu mu mazulu. Dia kwetu kalumu tovana lumbu eki. Utuyamu lila mfuka zetu bonso betu peto yamu lili kwa bao batuvwidi mfuka. Kututwala ni mumpuku munu ko kansu uvuluza munkuwa wambi kadikia ko kimfumu ye nkembu ye nzitu su ya mvu munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda verele. Amen. Nuizeno babo kwa nzambia moyo Nkembwangi tukulu kansongele nui 2, 3 Nuizeno babo kwa nzambia moyo Nkembwangi tukulu kansongele Ye masumu meno tukembela ambia moyo kembwangi tukulu kansongele isa kembela tukembela kembo se manga Nkembo zetele mulombo lwa duse kwa banunganga kolo wa bevwi kwanga welevo bekembela ako fina mababo kwa nzambia moyo tukembela namambabo kwa nzambia moyo kembela tukembela anga kuvata dyase nkembo zete mulumbu lwa duse bevwi kwanga vuya kwe kako fina babo kwa nzambia moyo kembela fina mababo kwa nzambia moyo
Na tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya lomingu mokolo ya yawe mokolo ya tukumi bale na minepo na sanza oya mitano obumu wa nkoto mibale na tukumi bale na motoba. Le 24 mai 2006 tolandi na bokebi nyonso mapesameli biso na papa révérend Kayala de Gaulle, Yazali, conseiller national na collège exécutif national ya RDC. Matei ya bongseli biso na mikanda mine atangeli biso. Lo yembo ya Dawidi ya tukumi bale na mitano. Nzela ya zomi na mibale kino zomi na mine. Ake kanda ya mibale ya Moïse. Mokapo ya tukumi bale nzela ya yambo kino zomi na sambo. Pe atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso. Akei na mukanda ya mitano ya Moïse, mukapo ya tukumi satu, nzela ya zomi na libua kino tukumi bale, pe ya sukisi na mukanda ya emoniseli ya Yohan, mukapo ya misatu, nzela ya tuku mibale. Psaume de David 25, versets 12 à 14. Exode, chapitre 20, versets 1 à 17. Lecture des 12 préceptes de notre chère Église. Deutéronome, chapitre 30 à 20. Et Apocalypse, chapitre 3, verset 20. Tokei Naba communiqué. Programme ya bolesi mbanza pe kobanda lobi lundi le 25 kino samedi le 30 mai. Lobi lundi le 25 dirigeant jeune Kinkiesa Kisangula Yanda. Kanfuma Koreki Gaki Ala Makonga Nzalabula et Kintumba. Mercredi Nokinzundu Mafiela. Jeudi le 28, Jeteki Kankipaku, Nsala, Nsaka, Kimaza, Ngombe, Dima. Vendredi le 29, Ajax, Kanweno, Kingoma, Kungu, Kimbenza. Et enfin samedi le 30 mai, Fluki, Jejeki, Ngungu, Kimbanda, Kimbonza, Kodia. Toleki naba communiqué, Totokei naba communiqué. Luzaisu kwa bisiki nzungidila kia iluselimidi ya mpama hata 18 village. Land la bisalbi ya ntungulu ya iluselimidi na yeto, biobe bitu ya vewa kwa nzambi yeto, bia ntungulu abisinsu, sites historiques, Seleto de Nlongo, Tata Mfuma Nlongo, Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Velelantinu Amintinu, Bokelenkangu wa Onsono, wakinzungidila mukwiza kunsinsani ya ngolo ikala yeto, mulumbu kia tanu vendredi, le 29 mai 2026, à 14h, Vantatien Moussinzambieto, Mumu Nkamba. Tata Mfuma Mbanza Mfumu Yisu ya niveau, Voka Tutungidi Yeluselimiko, Mpasizeto, Kazilendi Manako, Enkulu Undia Fuafua, Kansi Kadiambo Dianiko, Beto Biskinzungidila, Mbotetwa Diantimia Ndudi, Mpasito Yangidi Kantinu Eto, Ntsilu Luzani, Zalungana, Ngeye Kwasina, Diambu Tuku, Zayavuku Kosimputena Yaku, Ngizulu Yambote, rendez-vous vendredi, le 29 mai 2026. Le président général signé Mayamonando Funsu, pasteur. Communiqué Afki. Yasolo Touti Kolekisa Fête Nabiso, il y a le 27 avril 2026. Et Longa Yamaman Mwilu Kiawanga Marie. Peto pesi merci mingi na ba maman nyonso. Komi na sanza ya mbotama ya nkolo Yisu. Mbotama ya mibale na kombo ya papa dia lunga na kiangani Salomon le 25 mai 2000 pardon toyebi malamu ete na ba fête nyonso ya mbotama ya ba Antina wana le 25 mai 2026 Lobi toko lamba
nango ba maman nyonso ya tobongisa malamu biloko ezala ebele pe na mokolo ya défilé mama nyonso abongisa kwanga mibale ya minene pe kado na ye ndakisa sucre savon miliki nyonso oyo ekoliamaka tika ete tata nzambe nkolo Yesu pe tata molimo santu apambola bino signé maman présidente nationale Touba Nzenzo. Direction générale ya Jeteki ezali koyebisa na ba maman nyonso ya Jeteki Nkamba ete tokozala na ntinsani ya makasi na mokolo mwa mercredi le 27 mai 2026 na ngonga ya 17h na tribune ya monene pona misala ya nzanza longa chef de camp nyonso aya na kimbelekela ya $500 signé le premier vice-président général par ordre Noah Ndombele Florian. Kwankangu wa 3 secteurs Ntimansi, Ngombe Matadi, Lunzadi, Batata yeba mama, Matoko Izindumba, tangu ya ndatwa veolo mukumakia Nkuba Manu Munkinzi eto wa le 25 mai ngutukulu ya tata dialungana kiangani nkolo Yesu ngizani ya nzole lumbu kibimeni le 25 mai yimbazi kiki kia lundi nzengolo za zoto avewa ka mosi nkutuko vilakenezo muna nzengolo yimwena ndungunu ankinzi tuzibula moko yemintima twavana bia bio twazengoloa twayangidika nzambi eto pasivo twatambula nsambu yimalau $10 ya bisalu muna konso muntu 10 000 francs congolais redevance ya ntomosono ankinzi eto mbongo za ntsinsani 20 000 francs muna konso muntu tunatampe bia onsono bidiwanga kwanga fufu madioko mbala mankondo byakala bya bingi kibeni konso ndio na zeivo kaniku kinietiko kazangumuka kadi elumbu bimanisi mvani nu ya bima biobio bya onsono ya bantika tuka kinakia le 17 mai na teye unu kiki kia lumingu le 24 mai kwaba recouvreur evo kuna kwa tata Dolo Mathieu kuna ville sainte signé papa Malundama Misciple premier vice-président général. Il y a 3 secteurs toujours communiqué 3 secteurs di lombolo kwa nkangu wa 3 secteurs tuka ba pasteur sectionnaire ba recouvreur basi secteur poste muzi section et même baba vuendi mu 4 camps za Nkamba toi monana ku bureau qui a ville sainte mulumbu qui a wunu kiki qui a lumingu le 24 mai 2026 kunima sambu keto qui a lumingu c'est-à-dire kuna bureau qui a apaki muntu kakondwa ko luiza ye zi situation zeno kadi mbazi ifete mambu kubukwa makubukwanga avant tusidi vuvuvo katulendi kondwa ko signé révérend Nzambu Philippe président national ville sainte. Communiqué Ijiki Nation Kamba direction générale ya Ijiki et PESI programme Oyo Tokosalela. Mardi le 2 juin 2026, Ntsinsani Ekosalema kasi mbongo wana ekozala epai na binomoko pona préparation il y a le 4 août 2026. Mardi le 9 juin, Ntsinsani Ekosalema
ekotindama na direction générale. Mardi le 16 juin, Ntsinsani pona ko renforcer Ntsinsani international oyo ekozala le 23 juin 2026. Mbongo wana ekotindama na direction générale. Mardi le 19 juin ekozala na opération $10 ya toll par jeune pe na Ntsinsani international kaka na date oyo komisa mbongo na yo na bakonzi ya ijiki ya ba ressort na bino. Et mardi le 28 juin 2026 ekozala opération Latisa Nganga Nzambe eloko nyonso oyo okokoka kosomba pona Nganga Nzambe, chaussures, chaussettes, cinglés, chemises, polo, etc., etc. Signé le président national Léon Xilumeso Nsituvwidi. Toujours kuna na ijiki epai ya batambwisi ya ijiki na ba campe ba section tozali kopusana malembe na fête na biso ya ba jeune le 4 août 2026. Tosala penza makasi pe molende pona kokokisa maye manso masengami na oyo etali bikateli kobanda bikateli na direction nationale pe na direction générale bolandela manso ndenge esengami na mikanda. Signé le président national Léon Xilumeso Nsituvwidi. Fliki Nation Nkamba. Nation Nkamba ezali kosala rappel na ba musicien flûtiste ya Nation Nkamba était na le 17 mars 2026. Tata mokonzi wa bule Papa Simon Kimbangu Kiangani asengaka biso bana na ye ya fliki ya mokili mobimba tosombela ye motuka oyo babengi ben na yango esengami na flûtiste moko sa $10 pona bosombi motuka yango. Présentation ya motuka wana epa ya tata mokonzi wa bule flûtiste oyo ayebi nanu apesi mbongo na yete mikolo esili to bakutana na ba chef de camp na bango bapesa mbongo na bango po tozwa retard te na direction générale mbongo ezali ezelami pardon na lombango nyonso botosi eleki mbeka kutumba. Signé le président national Dikizeiko Makola Biel. Esengami na manso tomata ebele awa na Nkamba na date likambo toyokaka pe bato na bato na biloko nyonso oyo tokataki moko atikala te biso banso toya komiyokela. Signé le président général révérend Nanike Nayani Ndabula Moïse. Communiqué, il y a presse, département, il y a presse et information kimbangiste, preski et sengi na motonyons, oyo azali kobongama pona libala, aleka na bureau, il y a administration, il y a preski nkamba pona kozwa ba instruction. Mbela oyo ezali nantina ya kobongisa mosala. Signé, Dialungana Mfwani Anelka.
Direction ya école maternelle maman Kiwasi Sulwa ezali koyebisa na baboti ya bana maternelle était lelo dimanche matei soki masili bana nyonso ya maternelle tokutana na ba escalier ya sika pona ba répétition ya ba poème ya fête biso baboti toya na bana na uniforme signé maman Kiangemba Pauline directrice esengami na biso nyonso ba membre ya OSKI Nkamba était tokutana biso banso omokolo mwa lundi le 25 mai 2026 na sima ya honneur ya papa ya Moyi pe sima ya défilé d'honneur tokokutana kaka esika tozwaka cours ya musique na botalaka makambo ya minene oyo tozali na yango mutu moko te azanga boye malamu na bino banso signé papa Rifin Ezulua. Nécrologie. Ngai révérend Seta Dinayame nazali na sango ya mawa ya koyebisa na libota pe lingomba mobimba ete nasili kokufela mwana na ngai na kombo ya Mwilu Nsimba ye akufaki mokolo mwa vendredi le 22 mai 2026 na ngonga ya 10h na hôpital na biso ya Yanda Masensa Kikiunga ye azalaki moyembi na la grande chorale de dirigeants mwana ya banganga nzambe membre ya bandoyi ntekolo abankole nzoto ezali na ndako ya malili na morgue ya Gombe Matadi sango eye ekomela bandeko nyonso nde programme ya bokundi ekopesamela biso présidence ya Ijiki ezali kopesa sango ya liwa ya papa Dr Akibiso uta lobby 3 mai 2026 nangonga ba président ya Ijiki ya juridiction Nkamba tozala bapayate suite ya programme ekopesa melabiso sima signé Léon Xilo Situvuidi tokei na mboka za Longo Papa Mpibi Kenton yazali flûtiste mosali na résidence ya Mama Mfumwan Longo yazali mwana ya tata Mpibi mère pe maman Masungu Clotide yakobalana na mama Nyama Marie Mwilu moyembi na jeteki monganga yazali moko katina basali na hôpital ya Yanda mwana ya papa Nyama Firmin pe maman Bilele Sabine libala na bango kozala samedi le 30 mai 2026 awa na Nkamba ekotambusama na révérend Magondo Bruno tata Musemeno Ndala Fiston yazali musicien ya Faki mwana ya tata Chilembe Ndala pe maman Ilowa Clotilde yakobalana na maman Yangotikala Adèle mwana ya tata Yangotikala Ketek pe maman Kombozi Mati libala na bango kozala samedi le 30 mai 2026 kuna na Kinshasa Kasavubu ekotambusama miaka tata Guy Kombozi yazali membre ya scout mosali na finance mwana ya tata Kombozi
pe maman Odia Mbombo Monique ya kobalana na maman Myriam Longo moyembi na dirigeant membre ya bana misatu mwana tata Longo Banda Yombo Mwaba libana bango ekozala samedi le 20 juin 2026 awa na Nkamba na temple ya samana révérend Kipuku Munganga Florière tata Nlandu Kade yazali flûtiste mwana ya tata Bamenikyo Nsanti Michel pe maman Masakala Mukoko Lucie ya kobalana na maman Matansar Doreen ki mwana ya tata Diakabana Mangeti Mona pe maman libana bango ekozala samedi le 20 juin 2026 na Kinshasa. Tata Ngwama Pero Guy yazali flûtiste mwana Anissé pe maman Biongo Martine ya kobalana Mupulu Kalala Ardine membre ya MSSK mwana tata Kalala Ridia Carlos pe maman Bapifran Katembo Thérèse libana bango ekozala samedi le 20 juin 2026 na Kinshasa kuna na paroisse ya Lemba cité ekotambisama na papa révérend Damanji Aimé. Tata Mandiangu Mpudi Riki yazali flûtiste na Bumbu Zambe Ntekolo Ankole mwana ya papa Mani ya kobalana na mama Panama Malobo Jina mwana ya tata Malobo Clovis pe maman Pichi ekozala samedi le 27 juin 6 na Kinshasa na paroisse ya Bumbu ekotambisama na révérend Mukoko Zeyu. Tata Amoko Clairin yazali flûtiste mwana ya nganga nzambe Ntekolo Ankole mwana ya tata Lekibo Moko Jean pe maman Ndiliwe ye akobalana na maman Mwilu Balekelai Jolie yazali moyembi kuna na Kambaki na Kinshasa mwana ya nganga nzambe mwana ya tata Balekelai André pe maman Lumba Christine libana bango ekozala samedi le 25 juillet 2026 awa na Nkamba ekotambisama na révérend Jean Bekonda Eyambe. Papa Ndandu Ulungwa Flori yazali protocole mwana ya tata Kulungwa Marcel pe maman Nzumba Joséphine ya kobalana na maman Masiala Kiba Niakina Brigitte Bibiche yazali moyembi na dirigeant jeune volontaire mwana ya tata Tedika Mbumba pe maman Lutonadio Lukaou Angélique libala bango le 25 juillet 2026 kuna na Kinshasa Bongolo ekotambusama na révérend Bazeidio Papa Matundu Masundi Henri yazali moyembi na Koreki mwana ya tata Matundu Antoine pe maman Laula Elisabeth ye akobalana na maman Baswa José moyembi na dirigeant bana misatu pe mwana ya ndako mwana ya tata kuna Katukongi Stanis pe maman Kupa Nkona Elisabeth
libana bango kozala samedi le 1er août 2026 awa na Nkamba na temple ya Mbanza ekotambisama na révérende Luyindula Hélène. Tata Mwanda Mbedi zali tolier membre ya transport mwana ya tata Mwanda Mbedi pe maman Tazi Kibabe ya kobalana na maman Makiese Alphonsine mwana ya tata Lupero mwana ya tata Lupero pe maman Bangie Kaka libana bango kozala samedi le 2026 awa na Nkamba na temple ya Ngombe révérend Mabengo Faustin. Papa Nkunga Mayitu Nestor, yazali flûtiste, membre ya chorale Apaki, membre ya Jam, Nlongi, membre ya 7 secteur ya Bandibu. Mwana ya tata Swenga Simon, pe maman Lubelanu Marie, ya kobalana na maman Diankenda Nsosila Nolvi. Yazali membre ya Afki, membre ya Jeki, membre ya Bana Misatu, mwana nganga Nzambe, membre moyembi na chorale dirigeant, membre ya SPC Ntekolo Bankole, pe membre ya mwana ya tata Mansosila Mambu, Lazare, pe Marie, libal na bango ekozala samedi awa na Nkamba Nouvelle Jérusalem ekotambisama na Boliki Choix. Minka Midel Gigal yazali membre ya Jejeki, membre ya Grand Bandundu, pe membre ya Association des enfants ya Jeteki. Yazali mwana tata Minka Delphin pe maman ya kobalana na maman Bunkulu Choluka Presilia. Yazali moyembi na Jeteki hôtelière membre ya scout pe CEK volontaire musali na ya Lukengo pe mwana ya Matadi. Yazali mwana tata Mabwaka Madiaka pe Ndembi. Ibana bango ekozala samedi le 15 août 2026 awa na Nkamba na temple ya Mbanza ekotambisama na papa révérend Nsimba mpaka Raymond. Tata Vuidi Balandak Dio yazali moyembi na Koreki, membre ya transport, membre ya Bana Misatu. Mwana ya tata Ndomingiedi Muntu pe maman Kilolo Makumbu ya kobalana na mama Lukombo Matoko yazali moyembi na sali na Ratelki, papa Dengenda, membre ya Jejeki, mwana ya nganga Nzambe, membre ya comité mixte pe membre ya Bana Misatu. Mwana ya tata Matoko, maman Ngina Mal libala na bango e kozala le 22 août 2026 na temple ya Mbanza. Officiant papa Kipuku Munganga Floribert Faki Omilenge.
tosengi na basali ya bafonctionnaire ya l'État, chef coutumier, bakonzi ya FARDC et police nationale congolaise, membres, hommes et femmes d'affaires, pardon, otele mabanso pesa bino mbote. Tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mosusu balongwe bipai na bipai baye pèlerinage awa na Yelusalemi pe bazali na biso kati elongo na biso awa kati na tempele oyo na losambo ya mokolo mwa lelo bango pe batelema tukopesa bango mbote awa tuyambaki bimbangi ba recommandation pardon ya bandeko na biso recommandation Mangaza Magi ye azali sympathisante auti na Kindu atelema tupesa ye mbote kimbangi papa Fernando Yam yepe sympathisant auti na Kinshasa Kawama Mulonga Nzala John et azali sympathisant fonctionnaire ayaki elongo na mama Molonga naye ango bauti na Kinshasa. Recommandation ya papa Ngoyi Nyuni Claudel Oiseau yepe sympathisant auti na Kananga. Recommandation ya papa Mpaka Ndolumingu et azali sympathisant chauffeur atelema elongo na suite na ye bango bauti na Kinshasa. Recommandation ya papa Aseya Walebie Aseya Valeur pardon et azali catholique auti na Luozi. Recommandation ya papa Lowa Wembolowa Lambert, sympathisant infirmier auti na Kinshasa. Recommandation ya papa Henrique José Jericota yazali sympathisant auti pe membre ya parti auti na province d'Ozaïre kuna na Angola elongo na papa Vita Francisco Belinda, maman Belinda, papa Simon Kimbangu Vita Jericota. Recommandation ya papa Makongo Jumas ya uti na Brazzaville na commune ya La Corniche azali sympathisant qui mbangiste. Nous avons également présent parmi nous Maman Mobutu, fille de l'ancien président de la République, le feu Mobutu, Wazabanga Kuku Ngwendo. La présence de Papa Bushiri Bondo Bovik de l'Église unie de Jésus-Christ de Kinshasa. La présence de Papa Sacha Neuville, accompagné de Maman Mouilou, en provenance de Kinshasa, Limité. Et nous demandons également à la délégation de l'APAKI, encore présent ici à Nkamba, de tous de bien vouloir se lever pour que nous les saluions. Faki, veuillez les égayer. Ete tupesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo bana na biso ya kelasi niveau maternel
primaire, secondaire, professionnel. Bisika nyonso bozwami botelema kwa kopesa bino mbote pe tozwi mbangi mingi ya bandeko na biso bauti bipai na bipai. Mwa totanga ngo ezali te tosengi bolimbisi bisika nyonso bozwami oyo nyonso toyebika ya yaki na kimbangi atelema kwa kopesa ye mbote faki musique. Pesa bande kona biso mbote sengo na kombo misatu ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kina bino kofanda lobby tozala kina nkembo monene bana na biso babalanaki papa Nkingu Motis pe maman Nsimba bisika nyonso bozwami botelema elongo na bambangi na bino lingomba epesa bino mbote faki musique. Bana na biso oyo pe babala ki na ngombe kinsuka to bosani binote binope botelema elongo na bambangi na bino mbote ndenge tokolobaka tango nyonso batosi mibeko ya lingomba procédure normale ya libala mariage coutumier civil pe religieux basepelisi baboti tata molimo mosantu tobongisa maboko te ekoki na bango na kombo misatu kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci beaucoup kina bino kofanda tosengi na bandimi ya ba 4 camps ya Mbanza ba choriste ba protocole scout croix rouge membre ya MSSK service d'hygiène batambusi ya misala responsable du réseau de distribution d'eau et responsable du service d'électricité elongo na bandimi nyonso bauti na bamboka ya section Kamba botelema banso pesa bino mbote to sengi pe na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masensa Kikiunga tata infirmier titulaire ya centre de santé Papa de Lungana na quartier Mama Mwilu na Kamason bino pe botelema to pesa bino mbote elongo na ba collaborateur na bino ba médecin ba infirmier personnel administratif pe technique to sengi na mama conseillère résident des ECK en Nkamba atelemate kwa kupesa ye mbote elongo na batambusi ya bakelasi nyonso bitelo nyonso to sengi pe na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier botelema banso pesa bino mbote to sengi na bankengi balongi baselo botelema banso kwa kupesa bino
mbote elongo na ba maman mafola, ba maman veuve. Awa pe tuzwi bimbangi mingi kobanda bankengi, balongi, baselo. Banso bimbangi na bino ekomela kibiso, botelema banso pesa bino mbote. To sengi pe na bandeko na biso ya école de formation biblique. 178e mention pe banso baleka na kwa kupesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya mandombe, masono mandombe, écriture négro-africaine, Faki musique. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule, na kombo ya tata, ya mwana, et tata Molimo Santo. Merci beaucoup kina bino kofanda, to sengi na batata pe ba maman pasteur de cellule, poste, section, commune, territoire, responsable de mouvement, association et service au niveau communal, territorial ou division unique. Provincial, secrétaire, inspecteur provinciaux, pasteur provinciaux, botele mabansu pesabino, mbote, auto yambagi bimbangi ya batam sinabiso, kimbangi ya mama révérende Mavanga Mansi Hélène, yazali présidente ya Afki na division unique ya Cataract, auti na paroisse papa Dialungana, kuna na Mbanza Ngungu, elongo na suite na ye, kimbangi ya révérend Nlandu Baku Julien, yazali président ya Ijiki ya utikuna na paroisse ya Bouamanu na section Vulumba kuna na Mwanda. Kimbangi ya révérend Kalanga Ilunga yazali moyembi na dirigeant utina paroisse ya Kasavubu. Kimbangi ya révérend Nkunga Kongo Jean ye auti na Kinshasa. Kimbangi ya révérend Nkunga Alexis yazali secrétaire provincial des inspirés des chants. Auti na paroisse papa Ki Mbangu kuna na Kikwit. Kimbangi ya révérende Gasubala Nguya yazali pasteur de paroisse. Auti na paroisse Chigina Mwilu Kinguba kuna na Gungu. Kimbangi ya révérend Kabwe Romain yazali secrétaire de secteur Lombelo, territoire ya Demba. Auti na paroisse ya Dibanda ya ye pour la formation biblique à Wanankamba. Kimbangi ya révérend Mutereka Mutambala yazali coordonnateur sous-provincial des ECK Uvira. Auti na paroisse Kabindula kuna na ville ya Uvira. Kimbangi ya révérend Kabamba Mukengeshai Marcel yazali comptable auti na paroisse kuna na commune ya Gombe. Kimbangi ya révérend Katulusi Kuwana Charles yazali coordonnateur sous-provincial auti na paroisse Mayoyo Bandundu na province ya Kwilu elongo na suite na ye. Kimbangi ya révérend Katala Bukulu Pascal yazali des ECK kuna na Kenge auti na paroisse Mangandu na province ya Kwango. Kimbangi ya révérende Virginie Dede Kaataoni
Ebois, coordonnatrice sous-provinciale des ECK Songololo. MPC, l'on a suite, il y a 33 personnes. P. Kimbangi Yasuka, il y a révérend Dina Ndomanuele. Yazali, pasteur de division unique des cataractes, puis directeur général. Il y a centre de l'écriture négro-africaine Mandombe. Autina Mbanzangungu, il y a Yepona conférence sur le Mandombe. Et puis à tellement et l'on a suite naye Lingomba et Pesabango Mbote. Tozali pe na maman na biso, maman molongani ya cabinet, maman Luyindula Nlandu Flore, pe bana na ye mibale, papa Nsimba pe Nzuzi Nlandu wa Solwa, maman tobosa pesa bino mbote. To bongisa maboko to pesa bango mbote na kombo misatu ya bule, na kombo ya tata Molimo Santo. Merci beaucoup. Sengi Naba responsable des mouvements associations et services au niveau national, directeur de département, responsable des cadres du centre de formation professionnelle d'Nkamba, Nkandiabola, papa inspecteur, secrétaire Yaville Sainte, comptable, évangéliste Yaville Sainte, Botele Mape, Topé Sabino Mbote, Sengi Pe, Natata directeur général, il y a imprimerie Nabiso Kimbangiste, Atelema Topesaye Mbote, et Longo Naba service Naye Nyons. Sengipe, Naba responsable des mouvements, associations et services, responsable et habité le Minen, Nabiso, école de formation biblique, école de formation des pasteurs, école de missionnaires, responsable et université, Nabiso, institut supérieur, théologie, il y a le Tendele, ce qui vous a dit Nabiso, Binope Telema, quoi, na kombo misatu ya bule, na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci beaucoup kina bino kofanda toke na mbote ya suku na bambuta na biso to sengi na bambuta na biso ba président nationaux ya bamboka nyons o bazali présent elongo na ba proche collaborateur na bino Lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango.
tobongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Merci bambuta bokoki na bino kofanda tosisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu pe tobengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santu tolandaki bonso Matei bapesi 24 mai 2026 mai toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle, pe babeko, to lembate. Loko basengi na biso, surtout biso bakimbangiste, to éviter distraction. To zalabana ya botosi, pe to yeba komikitisa. Hypocrisie tolongola lulendo tolongola tokima masumu toyekola kosala maulamu na nyonso basengi na biso tokangama na makambo misatu oyo batata bapesi biso bolingo mibeko pe misala atina ya misala botongi nkamba pe tolo na tobokola misala ya nzanza longa kuna izotongama cité moderne alamu to mipesa surtout na période oya ilanga to bundela pambate le 12 octobre 2026 bafongola ya bandako wana ezelami epa ya tata mokonzi ya bule alamu biso nyonso tolia nzete ya bololo po ete tokokesa posa ya Nzambe na biso panso toyebi bikateli tozali na yango biso batata tokoloba feti eleki meyo na ngai mituna soki ekateli ya kadofar topesaki te $20 to €20 na tata moko kadofar tango ekokoma biso nyonso tokosepela tokosote mesika mituna eske na mbongo oyo esombameli kadofar combien ya ngai ekotaki kuna ekateli ezali $20 to €20 mais oya yo combien ekotaki kuna. C'est pourquoi mieux vaut tard que jamais malamu
moko na moko kati na biso batata tosala volonté bandeko na biso bankole na lisanga ya Fareki pe comité mixte Angola Bas Fleuve atina ya cadeau phare ya milulu na biso ya le 2 juillet biso pe tozali na ekateli ya $20 to €20 date ya suka le 20 juin. Eske yonkole aussi opesi tonano opesi te bongo yo mwana ya Angola pe Bas Fleuve esika wana tobendaka mwa muke matoi na bandeko na biso bankole pamba te biso mingi tokoma kotika charge na korali ya Fareki. Or korali ya Fareki yango te wana Fareki. Fareki ezali libota, c'est la famille ya barelégué ba oyo bakoko na biso batata na biso bakangamaka na tina ya likambo oyo tovandeli biso wana nde tobengami baki bankole. Ilingi koloba ete na cadeau phare wana kole nyonso mwana nyonso ya Bas Fleuve to ya Angola na mokili mobimba to bundela po ete biso pe cadeau phare na biso ekoka komonana. Biso pe basengaki biso tozongela contribution oyo tozalaki na yango ya $10 to €10 na surveillant moko moko na mokili mobimba. Koloba te topesaki te, ezali une contribution réduite. Donc soki yo opesi nano yango te ko empêcher yo opesa te na oyo pamba te to bandeli yango a 0. Bongo nyonso esengeli emata na Yerusalemi. Pe biso ba surveillant to bosana te ntinsani oyo tokozala na yango na lotomo ya tata mokonzi ya bule na bandeko na biso la grande chorale des dirigeants le 21 juin. Tobonga mamalam. Et biso ba surveillant to kanisa te ke ba $10 oyo to renouveler ezali pona kimbelekela ya ntinsani oyo tokozala na yango le 21 juin na ba dirigeant te. Contribution wana ya $10 ezali na nzela na yango ntinsani pe kimbelekela to bongisa yango na ndenge mosusu na banza biso nyonso tozali kolanda na bokebi nyonso ya apaki contre afki yango ekozala te le 31 mai oyo kasi ntinsani wana ekosalema le 7 juin. Le 7 juin yango nde ekosalema ntinsani wana. Alors biso mingi tokomituna ndenge nini ntinsani yango ekosalema le 2e jour ya fête ya Faki. 2e jour ya fête ya Faki eye kotombe un dimanche. Respect strict ya mokolo ya yenga pamba te
ezali mokolo ya ye moko nkolo. Tina wana deuxième jour wana ekozonga na lingomba le 7. Tina tuyokeli ete tsintsani ya batata na bamama na mokili mobimba ekosalema le 7 juin. Tobongama malamu. Banza biso nyonso tokomi banzeneneke. Gize tokuzunga. Lombukia makananu. Sani ya ntungulu ya bifulu bya bisintu. Qui a le 29 mai 2026, mo 14h, tutomboka babingi, yekatuvila kanandi kumutombu la nkhuta, kuba manumpe yakala ya mbote. Kaka na mukolo wana ya le 29 mai, sima ya ntsintsani ya bandeko na biso ya zunga, nde ekolanda tsintsani ya bandeko na biso ya Grand Bandundu na tina ya botongi ndako na biso Grand Pakebo na chantier na biso kuna na Ngombe Kintsuka. Ni biso pe basengi na biso tobonga mamalamu. Bandeko ya Faki match retour ya ntsintsani na biso ya bapipitre tobosa na yango te le 5 juin. Donc la veille ya fête na biso ya le 6 juin 105 ans ya Cité Sainte. Tonga mamalamu ndenge tolobaki yango tokotala banani pipitre nini ekokokisa kimbelekela séance tenante na mokolo wana bakozwa coupe na maboko ya Tata Molimo Santo. Lobi le 25 mai mbotama ya Papa Dialunga na Kiangani kolo Yesu na boyei na ye ya mbala ya mibale na le 25 mai 1916 awa na Nkamba. Lelo azali kokokisa 110 ans ya mbotama na ye. Noël. Tina wana lelo sima ya manso de 20h à 23h30 tokozala na concert to soirée musicale ya bandeko na biso bana ya classe. Pe tokozala na culte na 0h po ete toya koyamba nkolo. Nyonso wana toyebi yango tozala kaka ya kobongama. Pona biso bato toye na fête, notamment bandeko na biso ya ECK pe bana Nkamba na 3 secteurs. Toyeba yango ete tangu tokobima libanda soki kaka honneur ya papa eleki tokozwa quelques têtes ba représentation ya ba groupe na biso tokokutana kuna na cabinet po ete to harmoniser programme ya fête na biso. Kasi
tomiyebela yango deja ete marche joyeuse oyo tomesana kobenga carnaval yango ekosalema te lobi na tongo kasi ekei na tongo ya 3e jour ya fête na biso, c'est-à-dire mercredi le 27. Na banza biso nyonso tozali kolanda pe tolandi na bokebi nyonso programme ya marche joyeuse to carnaval ekozala lobi te le 1er jour kasi le 3e jour. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Batata pasteur na ba mama pasteur, batata selo na ba mama selo, tobosana te tobanda deja kobongama. Bongisaka deja teni na pamba te mokolo ya mardi le 26 mai tokozala na cérémonie ya communion. Donc tous yeba deja komi bongisa tangu yangoyo. Ngai nazangi chaussette. Lobi deja lundi banda deja kosala ba démarche po ete tozala prêt. Na banza biso nyonso banganga nzambe tolandi na bokebi nyonso. Pona concert na biso bakorale oyo bakoyemba na soirée musicale ya lelo ezali epe Ntsona Kinyenzi 1 2 epe ya Nkamba 3 epe Ntsona Kinyenzi 2 oyo ezali na Mpanga 4 épée Mamakiwa Sisulwa 5 épée 2 Nkamba 6 lycée Papa Diangenda ya awana Nkamba 7 collège Papa Charles Kisolokele 8 institut Panga 9 ITP Nkamba P 10e chorale Institut Ntsona Kinyenzi. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Ba chef de camp na banza programme ya mbululu ya zibiliki tuzeiyo konsokan twakala bakubama four ya 25,000 briques yeti vingulwa musiwu kiki bantu mbote tabaka deja disposition mpasivo twalembo baka kutukulu mo devoir yi vombebe yi itutomenezaya muna konso mvula na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso pona kosilisa lokola tozali nanu na poso ya fete ya batata tangu tokotelemisa nzambe na biso korali ya bango batu bakoyemba biso nyonso bavandi na Nkamba tobosani te tozali na bibembe mibale ya minene. Ebembe ya liboso ezali ebembe ya ndeko na biso Papa Révérend Henri Makenish na banza biso nyonso oyo tozali
branché na réseaux sociaux tosi toyebi déjà programme ndenge bapeseli biso yango ebembe ekolongwa Kinshasa vendredi le 29 pe ekokomela biso na ba première heure ya samedi le 30 po ete akundama kaka pe le même 30 na cimetière ya Ngombe Kintsuka pe tozali lisusu na ebembe ya moko kati na bambuta na biso ya 3 secteurs Papa Masika oyo bazalaki parmi ba conducteurs de travaux tango temple oyo ezali kotongama ye abandaki kovanda na Kanki Paku. Programme ya bokundami ya Papa Masika ekopesa melabiso sima na banza tango nyonso tolobaka yango moninga malamu na tango ya pasi sika tozongi pona bopesani mbote faki tomibongisa muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet Kintwadi ye mbuta za onsono basalanga ku cabinet kya tata mfumo nlongo mfumo di bundu fulubya lutelama beto mpangizeno mudibundu toluvana kyambote tulombele mpe kwa famille ya papa directeur du cabinet mama ye bana bena yeto sur place beno mpe lutelama Kintwadi toluvana kyambote faki tukubika no moko tovana mbuta zetu kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela pambuta lulendele kuno vwana muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulubya onso no biluvwandili lutelama beto mpangizeno mudibundu toluvana kyambote faki tukubike no moko tovana moni miampasi mbote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana tuvutuli kimfofolo kwa faki
na kombo ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo toyeba komibatela pe moko na moko te ya telefone na yo ndenge tosalaki rappel ya babikati ezali na ekateli moko tobosani ya très important bandeko na biso baflitiste tobosana te na tina ya bosombi ben nde flitiste moko moko ekateli na biso ya $10 to €10 en principe soki biso nyonso topesaki ba moyen na fete na biso oya le 25 yango nde tokolakisa ben na biso tina wana biso ba oyo toza nano na retard mieux vaut tard que jamais biso topesa po ete tokokisa likambo wana programme tokozala na yango na libanda yambo honneur ya papa sima ya honneur ya papa défilé ya ba troupe d'honneur faki na bandeko na biso ba surveillant na ba oyo nyonso babongami pona koliesa mbanza sima nango opération 3000 francs pensinsani ya ba mouvement na banza biso nyonso tolande na bokebi soirée musicale de 20h à 23h30 0h biso nyonso tozongi lisusu awa pona culte ya koyako ya mbankolo Mesia papa dia lunga na kiangani oya songeli tobongama po ete tokoba na bambote mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tuena kintwadi yengudi eto ba mama ba ubakalanga bimphovila bieto kwa masemeto tulombele kwa mama watutela mana beto bana bakutakuvana kiambote faki bika tokubike no moko twavana ngudieto kiambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela mama lendele kukuvwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulueki vakikada kyansuka indhangu tutelemesanga sedieto twena kintwadi ye sedieto tata mfumo wa mbanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinzili ditwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa mukengila Yerusalemi mutungi sadio yevengi sadio na telumbu kya unu tata mfumo wa mbanza
vwendi yetu mukatu kwa Yerusalemi yesimbi lisalukiane na kekete bonso bukasisulakyo yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngasizi kya tata mfumwa longo mfumwa dibundu tangu zazo bukena wabindama mukuma kya kisalo tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana tukufana kya mbote faki Ika twakubike no moko twavana sedieto kyambo la munkumbwa se ana yetata mwanda velela
Tokendele kutovwanda. Serito tata mfuma mbanza. Beto bana bakutukulombelo bakafulu watu sikidikisa. Tusama ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wasi yo ntwadi wangitata mwanda wa velela bika kwa masikilanga muna yetu tukwa ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. O kombo ya tata ya mwana pe tata Mulimo Santo. Lelo tozali na date ya le 24 mai. Oyo ye komona na te mukolo na yenga. Oyo biso to benga mi bana ya tata Simon Kimbangu. Tozalinde kozela mbotama ya nkolo Yesu. Na boye ine ya mbala mibale. Oyo emonanite lelo na mukolo na yenga. Ezalinde mukolo. Oyo tata Nzambe apisa biso. Kolandaka ye te topesango mobimba epai na ye. Yango nde ye ko coïncide na préparation ya tombotama ya papa dia lunga na kiangani kolo Yesu. Boye na ye awa na mokili na mbala mibale. Tolandi oye uti na banzembo pe na kati na mabondeli pe oye uti na mukanda ya tata Nzambe tenge tata pasteur auti kote ya biso. Mateye kopesa makabiso na tango nyonso ya tata Nzambe ezalinde pwana ko prevenir bomoi na biso. Toyebete ndenge papa de alunga na papa kolo Yesu alobaki ete soki Nzambe te na maye nyonso ezali koyela biso na kati na mokili nde mpasi. Koloba ete makasi na mabondeli. Yango tata mukonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani na mokolo na lelo oyo munoko ezali ya ngai kasi maloba ezali nde ya ye moko. Koloba ete tozala makasi na mabondeli. Pe tozala pe na makasi ya kolanda maye oyo Lingomba azali kobongisa. Batata batikeli biso na kati na bolingo mibeko pe misala. Makambo nyonso wana misato tozali koyoka yango, tozali kolobela yango, kasi mama na likambo
tozwa makambo yango au sérieux esika wana na kati na bolingo mibeko pe misala batata balingi nini epai na biso. Papa Kisolokele, papa de alungana pe papa de ngenda kontima. Soki tokokisi makambo nyonso na misato ezali tekeli ngomba nyonso ekoka kokokisa me yo na motema na yo moko okokisa makambo nyonso wana misato. Ndenge nini ozali komemela bolingo na yo, ndenge nini ozali kotosa na kati na mibeko, ndenge nini ozali kotambolela pe na misala. Mwana tata Simon Kimbangu na yango tata mokonzi ya bula alobi ete misala bikateli oyo bazali kokatela biso. Tango tata mokonzi ya bula alobi na biso ete bapapa batikelaki mosala munene kotonga Yelusalemi banda l'an 2001. 2001 wana papa Konjabule, papa Simon Kimbangu Nkyangani alakisi biso totonga Yelusalemi. Ye moko papa Mfumambanza abandina na nkendolo. Oyo misala nyonso eza komonana na botongi Yelusalemi. Tokanisa nanu mpasi oyo papa Simon Kimbangu Nkyangani aza kolakisa biso ndenge nini tokoki kosala misala. Toyebi yango asolo eke nkamba ezali Yelusalemi ya sika, Nouvelle Jérusalem. Tobotami tozali koyeba ete nkamba ezali Yelusalemi ya sika. Eske tokanisaki na kokola na biso na bumwana na biso ete eya kobenga ma ville sainte toye kosutuka ebiso moko tobenga kuna soko kena papa pasteur oyo atalaka Yelusalemi tokobenga ka ye ville sainte. Kasi on dirait toza kolala pongi Nkyangani banda 2001 wana si abandaki misala botonga boy toza koloba papa pe motungisi eleki mingi tango nyonso mbongo na mbongo me toza koyeba te na kati na mitema eke banda kobotama na biso toza kobenga nkamba ville sainte Yelusalemi ya sika. Lelo oyo awa eloba mina munoko ya leta biso nyonso toye kolamuka on dirait tozalaki na pongi yango ndenge tolamuki yango toza komona ke bikatele leki mingi nzoka nde baza kobongisila kaka nde biso. Na 1960 ngomba ebimi libanda na 1959 na le 24 décembre ebandela misala ya Yelusalemi motuna batata batunaka to tonga na maboko to ekita ndenge emonanaki na Yohani elobamaki na Bangkok na baboti na biso ete to tonga na maboko biso nyonso po soki totongi biso nyonso topesi mwa lomeya na biso topesi banzoto na biso awa ndenge toya kosalaka batour nde esika wana tokozwa nde mapamboli yango batata bapesaki nzela banda 1960 Yelusalemi etongama tala banda 1960 na 1977 to 76 tango fondation ndako ya Nzambe salami ebandi batata balobelaki likambo wana ete
esengelaki banda 1961 kasi ezalaki na ntina nani ebandaki te ndako ya Nzambe ke le 6 avril 1961 batie libanga oyo tokomonaka liboso ya mozole po etonga ndako ya Nzambe oyo me na molimo nani tozalaki ya kobongama te yango batata bapesaka biso ntango kino na 1972 to 72 baye kokotisa retraite po tokoma mpetwa totonga ndako ya Nzambe oyo ebandaki na 1976 wana na le 4 juillet fondation etimomi ndako ya Nzambe lelo yango oyo na 1981 na le 5 avril ndenge bato bamonanaki batomba esengelaki ete le 6 avril ndako ezala inauguré na le 5 avril wana na 1981 bato oyo toyaki na ntango wana emonanaki ete mwaye ya kofongola yango ezali te pamba te makoki ezalaki te kasi nyonso wana na bolingo tata Nzambe le 6 avril 1981 ndako ya Nzambe efungwami banda ntango wana misala ya botongi Yerusalemi efungwami kaka na 1981 wana na le 12 octobre ndenge bapapa bachaki libanga kuna na ndako ya Mintino ndenge esalemaki pe na 1989 na le 25 mai oyo toza kozela lobi Noel ya Vumambanza papa Diangenda atie libanga po na résidence na ye oyo tozali komona ya 1989 eye kobanda na 1997 kofungwama nango na le 6 avril 19 nde akikokota kuna na ndako na ye na le 12 avril wana mais le 6 avril ezalaki déjà inauguré nyonso wana komona ete batata balakisi biso nzela ya botongi Yerusalemi 2001 ye moko papa Vumambanza alobi ete bandako etongama oyo toza komona nkendolo na le 18 janvier l'an 2001 papa Vumambanza atie libanga na ye alaksi papa Simon Kimbangu Kyangani ndenge nini Yerusalemi projet ya 360 maisons toza komona papa Kyangani aza ko respecter ba devoir nyonso oyo batata batikelaki ye e nyonso wana po ete biso pasi na biso ekoka kosila yango toyokaka ntango nyonso na Ajax eke papa Vumambanza atakala koloba totonga Yerusalemi so totongi Yerusalemi te pasi na biso ekoki kosila te tososola na esika wana tala lelo oyo alire oyo bapaya minene bazouta musika bazoya kosala témoignage ya mboka oyo nkamba ekomi lelo oyo ville sainte papa Diangenda abandaki koloba ntango nyonso mundele po andima likambo te eloko na mpasi kasi biso moko toza komona ndenge baza koyela biso bamindele elakisi ete likambo ezali oyo papa Mfumalongo papa Diangenda kontima na 1989 alobi ete kuna na ba européen bayaki kose réunir koloba ete basala mabondeli retraite to makambo nyonso oyo biso bato tokokokaka te
nzambe nde mutakokoka kango na nini na kati na mabondeli nje basalaka retraite wana ye kosalema eye komonana ete nkolo Yesu atikali lisusu mundele te pe azali lisusu na Europe te kasi nde akomi na Afrique ngo wapi na RDC yo mwana tata Simon Kimbangu kanisa likambo wana RDC na mboka nini papa Diangenda alobelaki likambo na 1989 aye kobakisa bongo yo wayebisi ete kolo Yesu atikala susu mundele te akoma mutu mwindu aza na Afrique pe aza na RDC bongo yo oyebi likambo yango olobi nini yo mutu oyebi likambo yango olobi nini elakisi ete tozala bana botosi na tango wana tolandi na kati na bolingo mibeko pe misala wana olobi te solo kolo Yesu esi alongwa kuna na bamboka wana akoma epai na yo kasi kino sikoyo soki tozali kososola te ekozala na biso pasi koloba ete lobi tozali kozela boye na ye mbala mibale soki totali na mokili mobimba oyo mwana benga mikimbangisi na mokolo lobi toza kobongama na ndenge na kolata boye na kolela boye na kosalela boye kasi na motema na yo kanisa esika wana esengeli eke kolo Yesu tango aza kobotama aya kokuta yo motema oyo ezali eke ya malamu oza kolanda makambo nyonso misato oyo batata batikalaki kotinda biso soki te akobota na biso kaka tokosepela na elamba olati na elongo za kosepela kasi na motema ozwi eloko moko te yokoloba ete tozala petwa na mitema na biso lelo oyo papa de la ville atangeli biso tozo komona ngo ke bikatele eza ibele kasi toza komona ngo yebele Nzambe tata molimo centre papa Simon Kimbangu Kiangani ayebi ntina nini azali kokatela biso malembe ndengwana poete mukolo wana biso pe tozangela te ndenga za kotinda biso misala ya botongi Yerusalemi tobosana te misala pe ya kolona pe kobokola tobosana te nyonso wana ezali te tokoka kozala bana ya botosi poete tobongisa bomoi na biso oyo ezali te ya seko soki tolandi nyonso wana tata Nzambe kolo Yesu tata Molimo Santu bakosepela surtout biso batu tofandi na kati na Yerusalemi biso oyo toza koyamba bapaya ya ndenge na ndenge tozala ya kobongama maloba oyo nde papa Simon Kimbangu Kiangani azalaki na yango pete na apesa biso tote ya kotransmettre na biso bandimi na mokili mobimba pe awa na kati na Yerusalemi tolanda malako wana ya kolanda pe kosalela tosilisi bokombo tata mwana tata Molimo Santu. Amen.
Pika twatonda lusiku musu tutambuli kwa nzambi eto muzola kwa se mwana etata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Salaka bino soki bolobi likama mokili mobimba bayokia bino ne bocha kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukanaka na maboka banani bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli. Ainsi que 3 secteurs, ce sont les 3 groupes qui sont autorisés d'organiser cette fête, la grande fête d'ailleurs. Et au moment où nous vous parlons, nous voyons les dignitaires de l'église, entre autres, nous voyons Papa Mabanda, il est là, ainsi que le groupe de tous ces grands clergés, ainsi que nous voyons l'officiant du jour, le révérend Kabemba Kayala, qui nous a prêché aujourd'hui, et c'est celui qui nous a même posé la question pour savoir si le ambassadeur, les gens qui étaient bien accueillis. Nous ne sommes pas seuls comme nous vous l'avons dit, nous sommes entourés par les différents confrères et consoeurs avec qui nous allons vous donner le reportage
ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, en cette date du 24 mai. Nous attendons le 27 mai, la journée de la naissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous citons Papa Darungano Kiangali et je donne le micro à ma conseillère, Maman Safi, pour la suite du reportage. Merci beaucoup, Papa Kabande. Leo siku ya Juma, siku ya 24 mwezi wa 5 mwaka huu tunao hapa Selemi. Sisi wote tunatoka kusikia mahubiri kwa Papa Degol Kabemba. Anatuonyesha namna gani tunaweza kugeuka, namna gani tunaweza kufanya uzuri kati ya Yerusalemi, namna gani tunaweza kuwa katika mapendo, amri na kazi. Kweli tuko na furaha kubwa kabisa kwa kuona sisi wote tunajitengeneza katika mioyo yetu, kwani tupate kupokelea Bwana wetu Yesu Kristo leo siku hii katika wakati ya minuit le 25 Mei. Tunaona kutoka kwa mama mashindano Mama Francine Jose Diangenda kona pita pole kwa kuweza kuonyesha kama ndani kule kunabakia baba mheshimiwa mkubwa Papa Fumanza, Papa Mbenza Andre. Wala tuko hapa kama kufurahisha kuingia kwa Bwana wetu, kuzaliwa kwa Bwana wetu katika kama nzima. Kweli tuko na furaha kubwa kabisa kwa kuonesha kama tuko pamoja na Mungu katikati yetu katika kama Yerusalemu. Tuko naenda pole kwa kupatia pia mwenzetu tuonesha katika lugha. Asante Mama Safi Ozi ya kutoka na kati ya tempelo peto ekuwa malongisa mutibubu yeke kilumbe mingo ina mibarinzo nzambi nyoso ya inza mvimba yemezibuka na pesa ya Simo Kimbangu Kianga Nzamti nzambi yani melunda beto lumingo ya vimba ya wina bubu ya yebeto nyonso tumekuza futula. Merci na Papa Simo Kimbangu Kianga ni tumekuwa malongi ba mete beto na Papa Révérend de Gaulle amepesa beto na Psaume 25 12 14 Exode 21 à 17 pia metangi beto 12.7 ya dibundu Deutéronome 30 19 20 pia mebaka Apocalypse 3 20. Merci beaucoup ya cheleka tumemona na finta utano na kazi ya temple pena kuna na zuri tona mona Papa Fuma Manza, Papa Sonia Nzira, Papa Andre Mbeza samti baka kifulo na kuna na tribune d'honneur samti na kumolesa ilungi ya Papa Simo Kimbangu Kianga ni na kazi ya temple beto nyonso toke awa na nganda na ndambu bebi mvuka ya nkembo pe nzitu sutoke ndambu tola kumona Papa Fuma Manza kena kuluta na tapi ver malembe na kuenda na tribune d'honneur Papa Fuma Manza ilungi ya Papa Fuma Papa Simo Kimbangu Kianga na kasi ya tempelo beto kuwa malongi amete beto ya mbote penza beto landa kana samti beto vuka na kilumbu ya tsuka ya cheleka
dege mingi ah mama bébé mubanza ngenge vwanda na lilo bataya fioti na komonsa tipu ya ekike numbi ya lumingu samti masi petre na kinumbu ya nene to ya bovingidi la le 25 men na wale mama bébé mubanza ngeke na maloba ya kitoko na kupesa na maninga mama maloba nange. Oui mama l'a dit ya solo batata mama no way bisonyo soto utila kati ya temple mate ya kitoko epaya Reverend de Gaulle ya solo ya lobi molimo ezala ebele bonzoto toti ya molimo ezala makasi babate lelo oyo tozali kobongama motama ya mbala mibale ya nkolo Yesu papa fumwa mbanza ya solo biso nyonso tozali kolengela moto na moto abongisi ebongo motema mitema na biso tozali kobongisa o ndenge nini yango tosilisi première partie to comme la deuxième partie epai oyo biso nyonso tobimi libanda mpona kopesa lokumu mpe nkembo epai ya papa Songia Nzila oyo alakisaki elongi na kati ya tempelo mokolo mwa lelo ya solo ndenge tolobaka ntango nyonso esengo ezali na libota oyo bazali na nzambe na bango salela nzambe na yo ntango ozali na bomoi epai tokendeke mibeko bolingo misala ezali te awa na se ya ntango nde basalelaka bongo tata nzambe yango wana tozali koyoka na rythme kaka na fafa kimbangiste ba MSSK bango wana fliki kwa rouge scout biso nyonso tobongami mpona kokumisa mokolo na yawe mokolo masata mokolo oyo nzambe afandaki na kiti na ye ya bokonzi kotala misala nyonso oyo asalaki yango biso mpe na Yerusaleme esika tolobi ya solo tokokumisa yango tolandi message kitoko ya papa Songia Nzila oyo apesi biso na mokolo mwa lelo kambo ekomi statut oyo bapesi biso ville sainte yango wana biso nyonso tozali koyeba lolenge oyo mokonzi aye kotombola lisusu Yerusaleme ya sika ville sainte tozali kotonga Yerusaleme na banorme nyonso bamate baike bazali komona ndenge nini mokili mobimba ezali komatamata mpona koya kokumisa Yerusaleme ya sika. Wi mama Marie bandeko na biso bauti na chikapa bango mpe balobi ya solo biso mpe tokoyoka oyo elobami na kati ya tempelo. Mama Marie elobele epai na yo. Matondo mi mama bebe kapita 350 kila bena kasai wa balengele kaba konso kanu tulonda jitu kudalelu muntu yanso kwa mwakuru abanga tutanya ilme lelu tudijalumimu tudifuzidimu kufunzani zani warankamba wetu mwenza mitimu yenda yonsoma tukasambo mbokaji tutuja mwanda muteketa nzambi mwikisha bwanukai mfumu nzambi nzambi warankamba wetu mwama yetu ishidile jitu mujalumimu tuneneke jitu mujalumimu nasha muntu kenshi mujimu nasha mwane bawaba numa nasha mwane bawaba kashi nasha mufika weba muluma nasha mufika weba mukashi nasha mwenyi ujikumbe yukweba nasha bimuna byeba jitu mjalelu jizalo jitu uja kutumbisha fumu nzambi wetu tatu smoki maunkangani vidi mukunu nzambi ujimufuka julu ni buloba jibe jitu tuona batatu ni bama ba MSSK tutu mona kabzi ekipa bendele wa nzambi boba balwa kwa kujilongolola kwa kufesha changa ni butumbi kujitatu mfumu mbanza ujuleja jiba jonso chifanyi cha tatu nyuma mwipe musambi tatu smoki maunkanga yu jitu mjalelu tulipuva maisha kabemba kayala de Gaulle yeya mutu bajilami kandisatu mutu imbila musambo wa makumya bijini tanu kuple wa jikumini bijito ni jikumini nai muya mumukanda wa mwibiji wa Mose ani Exode chitufacha makumya biji kanuka kumpala toni jikumini mwanda muteketa mubala kabiji mikenji jikumini biji ya ekleza watatu smoki mbangu muya mumukanda mwitani wa Mose ani Deuteronome
chitwa cha makumi asatu kanuka jikuni mwanda mutegeta toni makumi aduji tena bolu kenya tulibuva kulima kwa maisha tulibuva kabiji mei abu santu azitatu fumambanza tatu mbenza kianga mutresha jitu kujalego mutu ambila mutu jituji lololola bwakulu atani kuja tulololola kadimichi mayetu walu mwana nzambi Yesu Kristo tatu jalungana kianga ni ujuleji kwa makelela tulololola michi mayetu tutu mona dirija wati tujalel mu MSSK dirija pichu tushala balu la ma twenzelai match mes lu keba binguka byanjitu sulu kuma lukandama ngi lumonso ye lubakala lubaluka ye talakolantinu nolo lusungi kalonga vuna banafulu konda kwa nikuka mpungi a kumamanu sutumuka ntindu lukandama ndi mukunda lukunda nsini pundi anjutusuka tata ndwangisi lukurula moko kabu biadinati ja bendele vanafulukano nolo bimvuka bya nzitusu lubaluka kulumonso nolo anjatulu anzitusu mpingi Yesu Kristo uvu chamakane tatu jalungana changani ujuleji bwa jitu jamakelela tujilongolola bwa kwata mukati manichi mayetu mamula jinji merci na kumona kati betomeka to pesa kembo penti tusu na papa funga papa mbeza kengani kose direct ya papa si sentia que kilo nyoso ke kuzaka kupesa yani ke mtande beto yani ke mfuro ya miela beto yani ke mfuro beto tamu nyoso
kopesa beto tango nyonso yao en pratique samedi na kilumbi ya tsuka to bakila ya ndandu na kese ya bolela na toto yai beto nyonso tole na kese mingi kasi kese ya fioti kasi yina amen ndio beto ya penza ya mingi ya kitoko yina toge lunda na kilumbi ya tsuka beto bakila ndandu kasi beto nyonso to sakaka siku la bisalu ne aligemo de yao toge nyina na siku la beto mutu nyonso
Songanzila anasema yote kone tufuate Baba Simoni Kimbangu kwa profili yetu sisi wenyewe. Sisi tutapata tuomba, sisi tutumike kweli wa baba na mama polepole kusema kama Yerusalemu inaita Afrika, Ulaya, Amerika, Asia na Oceania, kwani tupate kuokolewa. Tunaona katika kusini, kaskazini, mashariki na magharibi wanajaa katika kama Yerusalemu, kwa kuonesha kama tuko naendelea polepole, kwani tunataka kufika kwa mwisho. Baba Simoni Kimbangu Kiangani anasema kama tunafika kwa mwisho, mtu na mtu ajitengeneze, jitayarishe, kwani tupate kuokolewa, tupate kupata baraka yake ya heshima kwa kuweza kutusaidia, kwani tupate kuendelea. Tuko naenda polepole, tutapatia pia mama bebe kapita avu mama. Aksansi ya solo matata ba mama. Luku ubeke mbezali kopisa meba ya papa Songanzila. Ya solo yende ala kisaki elongi ya papa mokonzi ya bule. Na kati ya tempele mokolo malelo. Mokolo na yawe. Mokolo na salata. Mokolo oyo zabe ya fana ki kotala misala nyoso. Bobo mokolo malelo nde apemaki. Na risme kaka ya fofa kimbangiste. Ya moto moni 5 continents. MSSK. No président général. Bango wana bazali koleka. Bona kokumisa bongo mokolo na sabata. Bango wana bazali koleka. Liboso ya papa Songanzila. Yango bozali komona. Liso wana. Ezali kolakisa ya solo. Ezali komona. Na Yerusalemu. Oke vangi tatansa. Kona sipe tata molimo mosantu. Awu wa mboka ya mieli. Na miliki. Yango wana SSK, bango wana bazali koleka. Tomoni wana papa surveillant, mama surveillante. Mokolo na yawe. Ozaka bese mosuki ndako ya yawe. Kwa matea, kopisa mona biso. Tokoka pea, biso. Mama beto sala malamu. Nzambe sepe na sote sokono mapapoli. Yango papa Songanzila lobi. Baike ya solo esika nyonso lingombe bazali kobongama motama ya nkolo Yesu Jésus Christ papa Fumambanza oyo abala mibale engai na yo tobongisi bauniforme, tobongisi bilamba, tobongisi tokolia nini ebongo milimo na biso tozali kobongama mpo tokolia nzoto ya nkolo Yesu tokomela mpe makila na ye tozali ya kobongama wana ezali examen mobimba etelemeli biso wana motola mayele na ye yebala kotambola ndenge batata bazali koloba na biso wala MSSK bango wana bazali koleka mpona kokumisa mokolo masabata aye nini bana ejeteki bana oyo bamama ya bango bazalaka na ejeteki toleka na nsima bakade tonzi kuna bashiba tozali koleka nango programme epesi na nsima ya MSSK na bafanfare baoyo nyonso babongisi koleisa mbanza bango ejeteki bana ya bajeteki biso nyonso toleka ezali ebele baji bamai bakambo ebele basukali tobongisi mpo toleka nango bana oyo biso toboti bango wana bazali wana na nsima balobi biso nyonso tokende tozwa bakado toleka nango tozali kokoma kaka lokumu mpe nkembo yango wana ezali kopesama bango wana bazali koleka aya bamama surveillante ola kokumisa mokolo na yawe mokolo matata nzambe asali misala mokolo mobimba mokolo na sabata lobi mokolo oyo ngai na kopema natala misala oyo ngai nasali ekuke nyonso mokili mobimba ezali ya kofungwama mokolo mwalelo mpona kokumisa ebongo biso na Yerusalemu
Kabisa. Jésus-Christ, Kolo Yesu. Noele! Voilà. Tozali kokoma kaka. Défilé yango wana. Tozali kokontinue komona ya solo. Ese ozali na libota oyo bazali na Nzambe na bango. Azali kolakisa biso bayema leka. Oyo ezali koya mpe oyo ekozala. Nyonso wana bazali koloba na biso. Tokima mabe. Tosala malamu. Toselemi esika. Nzambe asepoya na biso. Tozwa bongo mapambo. Tozali na telefone. Tozali na telefone. Oyo nyonso akoyisi telefone na ye. Aya la presse. Aya ko récupérer telefone na ye. Voilà. Aye jeteki. Bana ya ba jeteki. Biso nyonso toleka. Baninga bazali deja kuna. Aye jeteki. Biso nyonso tokende. Obongama po toleka défilé. Toleka défilé na bakado oyo. Biso nyonso to. Biso nyonso. Ba oyo tobongisaki. Leisa mbanza. Mopaya bakotalaka ye na libumu. Mopaya bakotalaka ye na libumu. Voilà. Toleka, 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 toleka. Aye jeteki. Voilà. Voilà. Bango wana MSK. Bendele yango wana. Ezali kopepa, se kopepa. Koke tonda miliki na miel. Oya koboya Yerusalemi sala mokili na yo. Nyonso ezali awa. Makambo nyonso ya kitoko ezali awa na Yerusalemi. Voilà. Voilà commandement epesamaki na Papa Pichu, dirigeant ya MSSK. Papa Pichu ya Ville Sainte. Voilà. Aye jeteki tokende toleka mbala moko. Aye jeteki. Bana nyonso. Oyo baboti na bango bazali na jeteki. Bango wana babongisaki elulu na bango elulu mpona koleka yango. Voilà. Voilà. Toleka biso ba oyo tobongisaki.
nakomi tunapatanishe nzambe eloko nini oyo sepana enolandagana tonanga onyangai boye yakanda alingi kotika ngai finyate yango na beleli azalelanga izala pene nanga sukuzanga izambe zalelanga yolo esotikanga ete yango na beleli azalelanga izala pene nanga sukuzanga izambe zalelanga yolo esotikanga ete nakomi tunapatanishe nzambe nafuka miliboso na yo tane miliboso na yo baraka yo nalo na yo ngeselika yo ngeselika yo zabere misanga yo ngeselika ya satana miliboso na yo tane sekolela mokolo nini ngai nakosepela nazali kimia nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela nini ngai nakosepela nasoki okelanga kobosananga te tata nasoki mayele nzambe kobosananga te Zambe amamola kindika ekopola ekomakiyaki kilisala ya soso ekomakideke esengo okoki kobongola pasilanga ekoma esengo inaleni
pasi elingi kotika ngai te lutumo ikolonga na komilanga mpona nini pasi elingi kotika ngai te kola kosepela nazali kimya zambe nanga nini ngai nakosepela nasoki mayele zambe nanga yokelanga kobosananga te kata nasoki mayele zambe nanga yokelanga kobosananga te zambe omongola kitika ya kopula ekomaki ya kitoko zambe omongola kilisala ya soso ekomaki deke okokipe komongola paselanga ekoma esengo okokipe komongola paselanga ekoma esengo ngai nalemi ikolo mayele masilinga
Yowele. Hawa Nkamba lobby carnaval na tongo. Kamba oye. Ndenge lubamina kata ndako nzambe mukolo misato emona niete mbota mana yango carnavale lobi na tongo Lingomba akopesa program na pokwa mbola lobi na tongo toyokania ale sikoi musala emonana bamumonyoso tozona ise toyokania ingeta Koreki dirigeant tozali wapi? Dirigeant? Nalima kufanana bino ilimbu ya bonzambe Nasa
Taxi, coupé.
tina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala otalibwa kisanga kae komitungisaka mabenini na sala kilimwayo nakolinga makate tina mosala libwa kisanga katina lingomba na yo nakolinga makate Anda
Mama mwilu, mama waboboto, batela lingomba liye. Katina pasi, yo tika kite, lelo lingomba liye bali. Mama mwilu, mama waboboto, ondima kiko batela lingomba liye. Katina pasi, yo tika kite, lelo lingomba liye bandi. Mama
kina teneli kamboyo tika okumi sama onzima kikonyo kwa mama tala pasi omona kina teneli kamboyo tika okumi sama onzima kikonyo kwa mama tala pasi omona kina teneli kamboyo tika onzima kikonyo kwa mama tala pasi omona kina teneli kamboyo tika okumi sama. Come
dango ilungili waesambu isufumu watuvuvika twakembela yetose kamwanzambi wetisolwa munaluweki kalidango waesambu isufumu watuvuvika twakembela yetose kamwanzambi wetisolwa lumweki kalidango ilungili waesambu isufumu watuvuvika twakembela yetose kamwanzambi wetisolwa kalidango ilungili waesambu isufumu watuvuvika twakembela yetose.
bango babomanga Nzambe yaka kwete obundelanga Baili batelemi pembeni langa Mosana bango babomanga Nzambe yaka kwete obundelanga Sambi solo ngai na zangi kimya Nzambe na belali oyaka osunganga Baini batelemi pembeni langa Mosana bango babomanga Nzambe yaka kwete obundelanga Baini batelemi pembeni langa Mosana bango babomanga Nzambe yaka kwete obundelanga Yokwete na longa Esanga ikolo Yokwete na longa Zala minanga ikolo Ya mutupera moi Kolo kotikanga ite Ukiangani Esanga imuya na yo Kwete tenga ina longa Babomanga Azali kusanga na kabuto pena moika kapona kombonanga Nzambe, Nzambe Tata kosikanga ite Nzambe, Nzambe Zala mokengeli nanga ya libela Nzambe, Nzambe Tata kosikanga ite Nzambe, Nzambe Zala mokengeli nanga ya libela Enkolo zala mosungi na ngai natelikete na kolonga Enkolo zala mosungi na ngai natelikete na kolonga Tongo pokwa na kotaka mabolongo na se Pona kobelela yo Nzambe mosungi nanga Kimbangu bele mazala mosungi nangai Pesa ngai nguya pe bokasi bwayo Nalonga satana Nazuwa kimya na salera yo Nazuwa kimya na salera yo Tongo pokwa na kotaka mabolo Pona kobelela yo Nzambe mosungi nanga Kimbangu bele mazala mosungi nangai Pesa ngai nguya pe bokasi bwayo Nalonga satana Nazuwa kimya na salera yo Nazuwa kimya na salera yo Ngai Olo nanga Nzambe nangai Olo nanga Bunde langai Pwete na longa Bate langai Pwete longa Nzambe
bondela ngai po ete nalonga po ete nalonga baini posana bango babutu moye nzambe ai bele mazala mosungi na ngai nguya pe bokasi boyo nalonga nazuwa kimya nasalela yo nazuwa kimya nasalela yo baini posana bango basukisa ngai bajali kosangana kabutu moye nzambe na ngai bele mazala mosungi na ngai pesa ngai nguya pe bokasi boyo nalonga bango nazuwa kimya nasalela yo nazuwa kimya nasalela yo ngai kolo nanga nzambe na ngai kolo nanga bondela ngai po ete nalonga batela ngai po ete nalonga nzambe na ngai kolo nanga nzambe na ngai kolo nanga bondela ngai po ete nalonga batela ngai po ete nalonga
Mama asalaka nini peka momo ko asalaki tabate mwana ki ete malamu dena zala penipena tata na yo ngai na bandi ko kende kwa tena ngena kutikala penipena tata na yo amba tena sina moni ne pasi zali kati soko ngana zali penipena na tata na yo manso boko senga ngai boko jo yango et tokolonga mama wewe kana wapi te ngai na moni ntango siku kina kei penipena tata na ke ko bana pasi oyo tikala kaka boyi te na boyi pasi oyo se leki na mona bada na ngai na mona ba mama na mona ba tata ba ko la kanga ndenge wana na kungi disusute na ke ko bana yete ale no kindo kito jo ile ko le 12 avril 1959 nzambe yakosaka te Tuna patani nzambe eloko nini oyo seta onanga iko ya iko tika ngai kimya te
Kolela mokolo nini ngai na kosepela
Nazali kimya zambe nanga Kolo tala likambolanga Omoina manyoso kolela sekolela Mokolo nini ngai na kosepela Nasuki mayele Zambe nanga yokelanga Kobosananga te, kobosananga te, kobosananga Nasuki mayele Zamela yokelanga Kobosananga te, kobosananga te Zambe, kama mole kitika yako pole Koma kia kitoko Zambe, kama mole kitisala yesoso Koma kiteke Oko kipe Koma mole pasilanga Koma esengo Oko kipe Koma mole pasilanga Koma esengo Again.
napesi yo okokende liboso soko ekobikisa yo mikitisa kotombwama sala mosala napesi yo okokende liboso esika nyonso kokende banzasa na ngai maloyembo salela tolata na yo wete ofongola bato oyo bakangama na satana esika nyonso kokende banzasa mpona ngai maloyembo salela talata na yo wete ofongola bato oyo bakangama na satana Merci, coupé.
mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga kati na lingomba na yo nakolinga makate. Mitungisaka mabenini na sala atina mokili mwayo nakolinga makate tina mosala libota libwakisanga kati na lingomba na yo nakolinga makate.
Zinzemo yakakozwa mikanda mudalani sikila kwa kuwe kundi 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 mama tuba sikila kwa kuwe kundi sikila kwa kuwe sikila kwa kuwe kundi sikila kwa kuwe kundi sikila kwa kuwe kundi sikila kwa kuwe kundi kuwe kundi sikila kwa kuwe kundi sikila kwa kuwe sikila kwa kuwe kundi monokuni zulu yakala wafila vava apasivo yakululu akisa kuzulu emwe qui commence si bien, finit bien. Georgie.
Let's
tokosonga na tribune mpona kobomisa soleil. Vanafulu kondo wanikuka bungi a mkulomanu lu sutimuka dingu lukandama di mukunda mukunasi Bwangisi tusamba muzuna kwase ye mwana ye tata mwanda velela tufukamane ye tuvu tulifunda na matondo kwange tata nzambi
kwa mfumo wetu Yesu Kristo yekwange tata Simoni Kimbangu kiangani mpevya longo sadisi kadi nlemvwa kusikilanga mundangu yika imani yeki nkwekizikya kumumbando kambando uno kya makumole ya mungonda iya ntano mbutukulu nungana kiangani mfumoto Yesu Kristo bonso bwavane na lyosilo vosiwiza yenkumbwa kuyampa dina tuwele ulongili tukili mukanda tata nsambi tukamuzulu mpeyi wakane angu ifweni mpasi twavambana betu yebeto tuvambananga nge kuvambananga yebetoko sitwakala ye program ya zingimbudulu inga munkabananu nga tunkotolo ya lumbukia level 5 situeza mbonga mana tulombe nzila wakengesa bisumbule bivonda sambu vazula nsambu ilusaku munu tulombele tuka munitu zetu mumiela mietu muyelu mubanlongo bakunda nga muyelu se minkuikize minde mbikuikila muzola kwengedi yetu se mwana yetata mwanda vela nsa yo zola nzambi wase yo ntwadi ongtata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaitu tuko ya kwa yelemfu se ye mwana tata mwanda wavelela amen. Mkunda si Mkunda mok na kombo ya nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo awa tokopesa publication na ndenge tosaleli mosala sima ya publication nde topesi programme ya carnaval pona publication yenga ya lelo bato babimi liboso ezali fliki bango babimi liboso. Deuxième, la grande chorale des dirigeants. Troisième, Cheteki. Quatrième, bas surveillant. Cinquième, Koreki. Sixième, Faki. Septième, Ajax. Huitième, Fareki. Neuvième, Yeluselemi. Dixième, Batei. 178e promotion. Pona oye etali carnaval. Papa président général ya paki asengi na batatani lobi na carnaval. Oyo toyebi ke azali na festi lata yango batatani lobi soko zali na feste. Tuta yango tango tokoya na carnaval. Carnaval na biso lobi 7 heures mise en place terminée. Pa place oyo tokozala 7 heures mise en place terminée na ba place oyo tokozala. Fliki bapanzani na les 4 camps. Fliki Kinsinga, Fliki Masangi, chorale des dirigeants, Gaki, Peba surveillant. Bisonde bato tokozala na ngombe kinsoka. Na Kanki Pako, Fliki Tsona, Fliki Kungu,
Fliki Ngongo Kimbanda, Fliki Yanda, Fliki Nseka, Ajax na Fareki, na Kanfuma, Fliki Lukengo, Fliki Kikoka, Fliki Njumbo, Koreki, Baskute pe Jejeki, na Kanweno, Groupe Central ya Fliki Nkamba, Jeteki, Yenu Selemi, bakotika la kosuila bino na premier poste ndenge kaka ezalelaka tangu nyonso na banda biso nyonso tolandi ndenge lobi tokotambola moto atikala na ndako te mpona probleme ya déjeuner lobi kuna na nsumbudi akela ti ekozala awa na kati ya mbanza na plane ya hélicoptère ti ekozala kuna na nkhandi ya bola ti ekozala donc makasi na yo soki okokoka nokokende bisika nyonso courage na yo na banza biso nyonso tose souhaite kaka bonne fête tobosana te na 0 heure ya lelo biso nyonso tokozala na ndako ya Nzambe koya koyamba Papa Mfuma Mbanza, Papa dia Linda na Kiangani, Kolo Yesu Masia, na kombo ya tata, mwana pe tata Molimo Santo. Noele! Noele! No! Twende no jambo te! Service à presse na zoko senga biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayokia
bino nde bokotia kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bandisa Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosala tobilikama mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotia kimia baloba nyonso bapapa